bosalaka. Bino soki bolobi likamba mokili mobimba bayokia. Bino biso soki tokolukango tokolukananga na maboka banani. Balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komona na nkamba kokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka ebima banani bakobimisango. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour donner l'actualité d'un Nkamba comme l'émission Plateau des l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les directs, les informations de l'église, les missions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Restez connecté à la Presque Nkamba officielle, votre chaîne de proximité. Presque Nkamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. Tozala na esengo tosimba mosala. Est-ce que mosala ya pamba ezalaka? Ezalaka te. Yango nde bakotangela biso. Mobimba bayokia. Bino nde bakotya kimia. Bapapa bazalaki koloba. Meme eloba mana 21 eza epa na bino. Na maboka banani bino nganaza pre oyo ezaliki bapapa balobaki ete oyo elobi nka mokili mobimba fo balanda yango bayoka. Tokobanda programme na biso ya mokolo mwa lelo tokotikala biso baso kimia epai ya tata motambusi ya nzembo nsima ya nzembo mama Diakese Kanda Virginie akoleka liboso pona kofongola libondeli tosengi Simbi ukansila muki tela mese salu kyangu nzanza 2 3 silwa nzambi tela mese salu kyangu nsilwa nzambi ukansila tela mese salu kyangu nzanzambi salu kya nzambi mukeleka mukelu kya nzambi mukeleka eza vima bangitwa vuluka mukeleka
mukeleka kitwavuluka. Munankumbwa se velela diantete tulombele nlemvo kadi katuna bambote ko koncha zeingi mvua mako kuzeingi mputuko bya woncho byanza tumeni byo lambu tumwene kya kwanza dinavo tulombele nlemvo di malu meto madieti byambi moko meto masimbidi byambi mieto madidi byambi meso meto bamwene byambi tantangu mayingi mina yeto mpasi muzimpambu muzikonde mu avion mayingi mina yeto sata ba anti butuna yenzambi yeto katuna yewonga ko tuzevo katuna yewonga ko kadi tuna diwa kwa nkosiko idina papa tutombokele kumongo wavauka mubimani sunu ya feti ya ana bakuba yingi deja mkwenda bena muzinzila betakonda muzika muzibato mwawoncho no betakwendela bana bako papa ngemba iluvuva mutulombele kadi bana beto bakele kuiza ku zibaka sumbula kanti tuze hivyo nge ubanwani ni monazole nkenda zako mukatuva feti vava mumbani sunu wa feti ngolo zako ya nkenda zako tulombele talabana babeto munazinzo muzifamiye minkwikizi ya minde minkwikila bana bayingi betakwenda muzivoyage kanti nzila nkatu bankaka zibato nkatu bankaka ziviza nkatu nzila bafeti winkanda bamana sala deja mia voyage zi visa kanti nkwendolo ya nzila kayabaka minetiko dina papatula koko kwa lambuka mpasi bana beto babaka nzila yekwenda muzi voyage bana bena muzi zambote nkatu bankata beta kuza sala zi avanti yakala uzizola nkento mkwela utakwenda nzila kaya songu lako bankaka babaka la bakumi nkento kunjo unayenkento kunzi dina papangeye unaye nkusa ututani na kadibeto makunti antangu bambuta bena yasi batutani na motulendele tuzei moka tulendele vova ko ngatu mpovele byambi unkomi na dio fana vena yenkenda zaku munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda vela tulombela mawonchono amen. Kombo ya tata mwana pe tata molio musonto na bayi ndito kutanga na Deutéronome mitano ya Mose verset 1 à 21. Deutéronome 5 1 à 21. 12 préceptes ya lingomba to mibe konzomi na mibale ya lingomba mukanda na biso ya mukolo mwalelo to kozwela ngo na Juge to basambisi chapitre 7 à 8. Juge to basambisi chapitre 7 verset 3 à 8. Conclusion na biso tokotanga yango te me biso tokende kotanga na bandako tokozwela yango 2 Pierre chapitre 3 verset 4 à 14. Nde soki tomoni kombo ya tata mwana pe tata molio musonto 10 commandements de Dieu, répétition du décalogue. Moïse convoqua tout Israël et leur dit: écoute Israël, les lois et ordonnances que je vous fais attendre aujourd'hui
Apprenez-les et mettez-les soigneusement en pratique. L'Éternel, notre Dieu, a traité avec nous une alliance à Horeb. Ce n'est point avec nos pères que l'Éternel a traité cette alliance. C'est avec nous qui sommes ici aujourd'hui tous vivants. L'Éternel vous parla face à face et sur la montagne du milieu du feu. Je m'éteins alors entre l'Éternel et vous pour vous annoncer la parole de l'Éternel, car vous aviez peur du feu et vous ne m'entendiez point sur la montagne. Il dit: Je suis l'Éternel ton Dieu, qui te fait sortir des pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras point d'autre Dieu devant ma face. Les choses qui sont en haut dans les cieux, qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas. Tu ne te prosterneras point devant elles et tu ne les serviras point. Dieu, je suis un Dieu jaloux, qui punit l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la 3e et à la 4e génération de ceux qui me haïssent, et qui fait génération à ceux qui m'aiment et gardent mes commandements. Tu ne prendras point les noms de l'Éternel Dieu en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Observe les jours du repos pour les sanctifier, comme l'Éternel ton Dieu te l'a ordonné. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage, mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bœuf, ni ton âne, ni aucune de tes bêtes, ni l'étranger qui est à tes portes, afin que ton serviteur... Tu te souviendras que tu as été... T'en as fait sortir à main forte et à bras étendus. Du repos. Honore ton père et ta mère, comme l'Éternel ton Dieu te l'a ordonné. Et que tu sois heureux dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Tu ne tueras point, tu ne commettras point d'adultère, tu ne déroberas point, tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain, tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, tu ne désireras point la maison de ton prochain, ni son champ, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartienne à ton prochain. Tokotanga mibeko nzomi na mibale ya lingomba. Ya liboso. Tosa leta pambate bokonzi nyonso eutaka na nzambe. Ya mibale. Linga bato banso ata kutu bayini na yo. Esengeli linga bango kaka. Ya misatu. Okomela likaya te. Komela bangi to diamba te. Ya minei. Komela masanga ya milangwa te. Ya mitano. Kobina te. Kotala pe mabina te. Ya motoba. Kosukola bulumbu te. Kolala pe bulumbu te. Ya sambo. Koswana te. Kobunda pe te. Ya mwambe. Kosala kisi te. Pe kokende epai ya nganga kisi pe. Ya liboa. Futa pa ya leta ya nzomi, kokanga kanda te, kobombela moninga na yo kanda te. Ya nzomi na moko, ndima mabe, mayo liboso ya baninga. Ya nzomi na mibale, kolia ngulu te, ezala ngulu ya mboka, ngulu ya zamba, to ngulu ya mai kolia te. Bamakago nyo kolia te, kolia pe nyoka te. Yango etindi biso totanga mukanda na biso ya mukolo, ndenge tolobaki tokutanga na Juge, to basambisi, chapitre 7, verset 3 à 8.
Soki tomoni tokotanga victoire de Gédéon sur les Madianites. Victoire de Gédéon sur les Madianites. Namakomi. Troisième verset. Publie donc ceci aux oreilles du peuple, que celui qui est craintif et qui a peur s'en retourne et s'éloigne de la tente des Galates. 22 000 hommes parmi le peuple s'en retournèrent et il en resta 10 000. L'Éternel dit à Gédéon, le peuple est encore trop nombreux. Fais-les descendre vers l'eau, et là je t'enverrai les triages. Celui dont je te dirai que celui-ci aille avec toi, ira avec toi. Et celui dont je te dirai que celui-ci n'aille pas avec toi, n'ira pas avec toi. Gédéon fit descendre le peuple vers l'eau. Et l'Éternel dit à Gédéon, tous ceux qui laperont l'eau avec la langue, comme lappent les chiens, tu les sépareras de tous ceux qui se mettront. Qui lapèrent l'eau en la portant à la bouche et avec leurs mains, firent au nombre de 300 hommes. S'est mis à genoux pour boire. Et l'Éternel dit à Gédéon, c'est par les 300 hommes qui ont la paix que je te donnerai et que tout le reste du peuple s'en aille chacun chez lui. Kombo shato yekila nzambi papa nzambona nzambi nyuma kololo. Nzambi nyuma kololo papa simogi mbangu kyanga ni lusaka. Esona melokambo ya lesu. Lushila nele kome la festivité ka retraite spirituelle. Ndoka koriki da shute keta duda ki da shama de golenoi. Mikandene ko. Tambi ma atunduki kambi wake. Wememe nzambi nyuma wa conseiller yendu kambi wake wanotuli kimbita ola icha. Limoko simple instrument. Wememe otekete keneka yotekete kai moteke daga ya likaye. Katani di hoyete ma wa papa wa mama jean kimbangise yelane. Tuya la tuya di hambuka tu itati ndikumi wala nyaye. Nzambi papa nzambona nzambi lolo. Amen. Pe tata moli musontu. Lelo ezali en 6 jour na biso ya suka ya festivité ya koreki. Biso ba jeune nzokande koreki ezali noyau de la jeunesse, jeunesse espoir de l'église. Totangi mikanda oyo totangi tokokota na mozindo na fondation te parce que boyebe tezali le sambo liturgie ya tongo. Mais posa na biso mwana na mwana ya koreki ya retraite to kimbongi senyonso ayeba na festivité otoye nini tokokende na nini ya mutu ya tata molimo santo ayebisi biso nini tokende kosala po ete tokoka kobika. Thème na biso ya mokolo mwa lelo ezali triage tokoponama. Pamba te toyokaki message ya papa Fumambanza ya suka alobi tata molimo santo papa Simoki Mbangu kiangani atindeli biso bana koreki maloba ete koponama ezali. Donc bokabwani ekozala atre bana ya nzambe na bana ya satana. Alors mukanda ototangi ya liboso Deutéronome mitano ya Mose elingi koloba kozongela mibeko mbala mibale. Bazongelaki pamba te bana Israel tango babimaki na mboka Egypte batangelaki bango mibeko nzomi. Tango sikoyo baye babimaki kuna ebele bakufi kufi bana wabotamaki bako wa kurapele mibeko oyo na bana Israel.
Ndi ba rappelaki bango mibeko. Mais ce qui est très important d'aujourd'hui lelo, c'est que Nzambe Moïse aza komi présenter liboso ya bana Israël oyo bazalaki ba jeune babotamaki na nzela ete mibeko oyo Nzambe alobaki na bango baboti na biso te kasi na biso ba etoza na bomoi mukolo malelo toyoka tobomba tosalela po ete tobika. Alors yona ngai papa mama Jeanne Kimbongi solobi akala loba ya sika tomone ete tata Kiangani aye kati na biso na mbanza sanda ndenge Moïse asalaki na mbanza sanda tata Molimo Santo ye moko. Cette fois là eza moto taki Nzambe ye moko papa Simon Kimbongi Kianga na lobi bakotuna bino mbanza sanda elobi nini. Nzambe Molimo Santo papa Simon Kimbongi Kianga ni na ye kokokisela bino bilaka banzembo ya mawe omoni. Alors tata Molimo Santo toyebete mibeko yepesamelaki biso ko banda papa diange na kuntima depuis 1921 papa Simon Kimbongi apesaki mibeko. Tango apesaki mibeko bato batosaki mibeko pendant 9 ans liwa etelemaki nzala izalaki lisusu te malade ezalaki te bato bayaka koyemba kosambela pe kosala misala. Tango tata Simon Kimbongi akangamaki bato bazongelaki mabe pasi eyaki ndeka ye ko avertir lua tango bayoki bake ko senga bolimbisi na mama pe baba dia longana ba intercéder pa tata Kimbongi ndekimia ezongaki batata ba mama lelo ngai na yo zima loba ezali kaka ndenge ko mbaka na Deutéronome oyo okoka biso toyoki to bomba dosala po ete mukolo masuka tobika ezali nde Deutéronome 5 nde introduction mukolo nyonso ya tata Simon Kimbongi Kiangani epana ngana yo lobiko na biso ezali na mibeko mais ebele na biso totie mokongo na mibeko lobiko na biso ekozala wapi. Mibeko ekabali na biteni mibale mibeko mine ya liboso ezali relation verticale entre kuna Nzambe alobi kozala na ngai te ndenge yo na ngai tovandi awa ebele sikoyo toza ba jeune okomona bazwi écouteur na ye atie na matoi azosalela telefone anda kwa Nzambe. Donc accorder importance ni loko wana koleka na Nzambe e loko wana ekomi lokola ekeko liboso ya tata Nzambe ekomi Nzambe na yo. Batata ba maman bana koriki bana mabondeli il faut humilité komikiti sa décrispation ete oyoka o Nzambe aza koyebisa biso po tobika soki totosi mibeko te lobiko na biso ezali te. Yami bala lobi kozala Nzambe mususu komisale la Nzambe mususu te ezala na likolo na se ya mai na mokili kotanga kombo na ngai yawe pamba te pe mukolo ya yenga tosa yango. Est-ce que mibeko wana minei otosaka yango relation na yo entre yo na Nzambe na yo oyo lelo to bengi papa Simon Kimbongi Kiangani ezali ya malamu to ya mabe mutuni pa. Ndo deuxième partie ezali relation entre moto na ate batuna kolo Yesu na Nikodem yebisa biso na mibeko ya muke za wapi ya munene za wapi alobi mibeko nyonso to ekangami na biteni mibale ya liboso linga Nzambe na yo na mtema na yo nyonso na makanisi na yo nyonso pe na molimo na wa mobimba ya mibale linga moninga na ondenge milingi yango mibeko pe ekabani na biteni mibale. Les 6 autres commandements to sa na mokili pe opambama yona ngai kababoti moboti ya liboso tata Simon Kimbongi Kiangani. Est-ce que totosaka mai azali koyebisa biso soki otangi na Jean verset 21 jusqu'à 23 kuna kolo Yesu azali kolobi yo alingaka ngai ezali moto yo abatelaka mibeko na ngai pe atosaka yango maloba na ngai asalelaka yango moto wana ngai kolo Yesu na kolinga ye tata na ngai pe akolinga ye ngai na tata na ngai tokoya kovanda epa na ye. Est-ce que nzoto na yo mwana koriki mwana retraite ezali te pelo ya tata Nzambe? Est-ce que nzoto na yo tata Simon Kimbongi Kiangani na koki kovandela yango to kolo Yesu papa dia longana po ke bavandi epa na yo po soki bango bavandi kati na nzoto na ezali te pelo ya Nzambe donc makambo nyonso ekobima na yo ezala maloba il faut ezala impeccable.
Mais ce qui est ali bongo te ata to ties la hypocrite. Nzoka ndi papa diangenda lobaki bolingwa hypocrisie et kokute bino cher. Yo nanga to mituna etamboli na biso za ndenge ni kati na mibeko. Nde na mibeko tomoni na Lubumbashi tozali koyemba nzembo moko na Swahili na kofrole mwa muke na Swahili balobi watu wengi la kwa Mungu wa Amerika. Baba Mungu we, Baba Mungu we, Baba Mungu wetu tubariki. Baba Mungu aye akawambia baraka biko mikononi mwangu, wale watashika muri wataipata. Iye mutazame kwanza mwenendo yenu duniani na dunia ni mali yake Baba mkosesha kubarikiwa na wake wengi kati wenu kiwa leo wamependa wa dunia. Alobi bato ebele lelo bazali kolela lela na tata Nzambe bazako bondela Nzambe pambola biso kimingi tala ndenge tozali koza ala mikakatano ya ndenge na ndenge moko yo na ngai bana koreki bana ya retraite kimbongisa ndenge tovanda wana te pelo ya nkamba na audience na kende pa tata Simo Kimbangu kiangani na kende pa papa Fumambanza papa Andre Mbenza kiangani tala ngai pasi na libota Nzambe yepe ayanoli bango liloba ete ma kona bino botika kolela lela botika kotungisa ngai bobongisa liboso bizaleli na bino botosa mibeko ngai na pambola bino na sepelisa bino. Alobi ebele na bino basi bapambama me basi balingi bisengo ya mokili. Lelo omoni mbikudi nde okei kuna oki ba église de réveil oki mimbango nzoka nde kobenga makimbangisi ozali na privé moko na lobi na sina pambola nanga kala esengeli moto na moto ke Nzambe na biso ndenge toye awa alobi moto nyonso ya mati Yerusalemi akozonga ka maboko pamba te mais biloko mibaleka osali bolamu ozongi na mapamboli solution na makambo nyonso osali mabe ozongi na maledon libela pasi esuka liwa eza kozela yo nanga toponi nini mibeko nzomi na mibale ya lingomba ezali bokeseni tokomi na 2023 tata Simo Kimbangu kianga ni na 2022 ayebisi papa zako na Brazzaville bato bazako mona pasi tokende o soutenir thèse na yo na université ebele to sosolaka te objectif ya thèse wana ezalaki nini université de Kinshasa ezali comme prototype ya université de Lovanium oyo ya Belgique oyo bapanzisi yango dada Molimo centre ete azali Nzambe te bakangiye basaleli makambo nyonso tu ba Belge nde esika wana lieu par excellence ya savoir na mboka na biso papa Bituvili kianga nizako conseil direct asakoli kuna alobeli na mokili mobimba ete tolanda exemple ya tata Simo Kimbangu oyo apesaki ki suka ba professeur batuni ye mutuna bakutuna yo toki tata Simo Kimbangu na kime ya mokilo kolobani na lobi heureusement papa Simo nga yeyo azali wa papa Simo Kimbangu kiangani omoni alors yo nangai basakoli kombo 26 oyo tozali 100 ya lingomba papa lobi kombo na ye alinga latisa biso nguya po ete mokili bayeba biso me yo nanga toweleli miku atali boye ane passé alobi lo ya lingomba ale bo banda déjà kutanga mibeko nzomi na tentelama bato bazana se ya mibeko
nanu bandimeli nzambe teto bauti mangomba mosusu aye kotala donc ngana ayo toyokanaka te ba montage kindoki mbaso epai makambo ya mabe biso yo lobi nini kuna balobi linga moninga na ndenge omilingi na ngai ba jeune ya kuriki retraite pe ba jeune ya ndenge nini tozali na ba TikTok ba Facebook pe bongo na bongo na biso na presse tout ce qui peut ternir l'image de l'église billet yango te na ko compliqué yo mais ba jeune qui mbangisi to aller na ba réseaux sociaux ba fingi ba conseiller direct ba fingi libote centre ba lobby mabe ya lingomba bato babundi ba sai nini ozwi yango yango etindi biso na mukanda oyo totangi mukolo mwa lelo na juge kuna ezali histoire ndenge bana Israël bazalaki ko vivre ebisa na mibeko nzambe azalaki kopesa bango etumbu ndetango nzambe ape ko dominer bango ko boma bango ko renge bango ndetango Gédéon ayi ko telema ange na pelo basalaki bal atongi hôtel biso nde nzambe alobi à travers yo na ko libérer Israël pa 2000 hommes baso zembo lobi te biso nyonso bandimi tozali basoda ya molimo totelemi mpona bitumba yango ya makofi te ya mabondeli kati na bolingo mbeko misala nde longa alors bango ba Gédéon soki okena bato oyo ebele 32000 personnes loba oyo azali ya koba 22000 personnes alobi 10000 ezaka kebele ki ndenge na kosala test oyo na koyebisa ko kende na ye wana ko kende na ye alobi oyo akomela mai na lolemo lokola mbwa yende wana ko kende sazom kaka nde bameli mai lokola mbwa bao mususu do pe bameli mai alobi bao wana bazonga ki na 300 hommes soki olandi kuna na se histoire wana ba ya Madiane bazalaki ebele lokola ba souterrain lokola sable bakokaki kotanga mate mais 300 hommes ba livré etumba contre ba Madiane pe ba longi bango etumba nzambe moto moto ya mokilité armement te passe otoza nango nzala maladi bitumba kimia natasi mokimba ngokianga na nzela ya mabondeli moto mususu te yango ayebisi biso koreki awa boza kozonga retraite kimbongisi nyonso ba jeune bozongi la bozongi la retraite c'est-à-dire mabondeli komi isolé to bondela mopeto amanda lobito tubela to limbisana to mipetola to mibu bolingo mpe misana nde longa na biso so bitumba o tozali référence 3 4 suivant kuna balobini koya ya mwana moto alobi na tango ya suka bato bakozala na koseka balobi ete koya ya mwana moto yango eza wapi nyonso ezalaka ndenge tobandelaki bilaka eumeli bapapa bazalika boye bakufi batiki eske biso tokosepela nde na suka alobi tobosana te te liboso ya tata nzambe mukolo moko ezali lokola mibukoto lokola mukolo moko nzambe azoumela te mpona kokisa bilaka mazolingi ete biso nyonso tobongwana po ete tosepela mama na likambo tokokende nango mukolo malelo awa tozali kokende elonga na biso eza na makambo mitano tozala na botosi tomipesa na mabondeli tomipesa na botongi Yerusalemi kolona pe kobokola nyonso kati na bolingo mibeko pe misala nde elonga na biso tata mwana pe molimo santu amen totelema tusamba mukumbwase yo mwana mwanda mvela tatu no mazulu bika kumbo yako azitusa bika kifumo kyako kiza bika lozolo lako lavanga matatu mazulu dia kwetu kalombo kaluvana elumbo iki utuyambudila fuka zetu bo kasi utani na mukawambi kadikao kimfumo yengolo yenkembo biyamvu ya mvumu na ngese yo mwana mwanda mvelela amen tulombele kungu
soki nalandi yo nkolo nanga po nambikisama soki 2, 3 landi yo nkolo nanga poete nabiki mabe mangai koli mbisa poete nabiki sama soki yonkolo na poete nabiki sama mabe mangai kololi poete na salisanga kono na mikakatano ya satana bongolanga kono poete na longa yesa satana butupe moi poete nabiki sama butupe moi poete nabiki sama salisanga na mikakatano satana ngai kono poete na longa ye satana butu inalanda Senyo poete nabiki butupe moina poete ama. Le Bengi secrétaire pour la suite et le programme. Merci. Muzola kwa se mwana mwanda velela unu lumbu kya makumole emosi ngonda ya ntambwadi ya 2026 tulende twawonso malongi matulongele papa diacre Ferdinand Yolama Looso yandiwe na secrétaire général adjoint ya Ijiki et secrétaire adjoint, secrétaire rapporteur adjoint ya Nkinzi ya retraite spirituelle pe ya Koreki. Utulongele munkanda mimi, kanda wazole wa Mose, kapu kya tanu nzila ya Mose, ye makumole Mose. Tenge
siku 10 ezole mia dibundu 12 precepts wele suki sa munkanda mia jiji nzila ya nsambwadi kapu kya nsambwadi nzila ya 3 na teye nana tenge mpe mu de Pierre wanzole wa Pierre kapu kya 3 nzila ya nsambwadi na teye 10 ye nsambwadi yovombuta diambu nsololo ubien tria nde malongi bika twalunda esadilamo tulutidi munsangu za dibundu communiqué luza Yesu kwa besiki nzungidila kya Yerusalemi diampa maata 18 landila bisalo bya ntungulu wa Yerusalemi byena yetu byobyo bitwavewa kwa nzambi yetu bya ntungulu wa bisintu mwalongo simo kimangu kyangani mwanda velela tino amintinu bokele nkangu wa wonsono wakinzungilila mukwiza kuntinsani ya ngolo yikala yetu mulumbu kya 3 le 22 juillet 2026 mu vantadisi ayani mosi nzambi ya mfumu mbanza mfumu Yesu yandivo vokatutungidi Yerusalemi kompasi zetu kazilenda manako kulu ndia fwafa kanti kadia diambu diandiko sinye papa mayona ndo mfunsu pasteur communiqué kwa simpangi za 3 secteurs mu ville sainte bonso bulueti to malanda communiqué yayi twawiza na vokonso kya 3 ya semaine tufwete kala ye nkutakani réunion tumwini volumbu biluti libingi idiao tueti kulu bambu antima pasivo mbazi kya 5 le 24 juillet 2026 twakala vanafulu muntu kakondwako kalwa moni kako tusidi vuvuvo silwa tombo kababing signé révérend Zambo Philippe communiqué okombo misatu ya bule tata mwana pe molimo santo esengami na bamambre nyonso ya preske nkamba ni monene liye ekosangisa biso omokolo mwa jeudi le 23 juillet 2026 na sima ya losambo ya tongo na tribune ya presse. Notez bien moko azanga boye imalamu signé papa de Alunga na mfwani. Communiqué ya comité mixte okombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto esengami na batata ba mama ba jeune pe ba pèlerin nyonso ya comité mixte Angola ba fleuve ete tokozala na réunion na mukolo mwa jeudi le 23 juillet 2026 na tongo na sima ya ntinsani ya tongo tomata ebele toya komi yokela maloba tata mokonzi ya bule apesi ete nzoto ya mama moboti ya papa Panzu Miguel mokati la bambuta ya comité mix ekokunda malobi mardi le 21 juillet 2026 awa na nkamba ba mama baye oyo batambuli okoka kosala musala na bino signé papa Nto. Communiqué na kombo ya tata mwana pe molimo santo esenga na chorale des dirigeants tokuta na mokolo mwa mercredi le 22 juillet 2026 na triangle ya 15h moko azanga te. Notez bien toya maboko pamba te ya Judith présidente nationale. Communiqué ya jeteki na kombo ya tata mwana pe molimo papa président général ya jeteki papa Sikonte de Mucheche esengami na ba membre nyonso ya comité national ya jeteki nkamba elonga
nyonso ya nkamba ete toya na réunion monene oyo ye moko peje akos le 22 juillet 2026 na ndwa na ngonga ya 15h. Tosengi botosi ya ngonga pe boyei malamu signé Papa Président National Papa Mampuya Fuki. Luzai su lutukili kwa bandibu 7 secteur lutelele bu tueti tata manazai sa kwa bandibu ba voandanga mu 4K ya mavata mazungi di sele mivo tuena elumbu bio salu tuka kya tatu ye kya tano kina kikala kya tatu yovo mercredi le 22 juillet 2026 c'est tuenda sadila c'est tuenda sadi sila fe ya kikoka zumbu dia Kongo tuenda kwenda sala bisalu mbote ye kuvila kana longa ye kopo dia kuko signé Mama Nzuzi Bwende président ya AEPK okombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo directeur général ya bana kobanda bana ya banke baselo na ba pasteur ete omokolo ya le 29 juillet 2026 tokosambela na lukulu pona kopesa lokumu oyo Papa Simon Kimbangu Kiangani Nzambe Santo apesi biso bana ya banganga Nzambe pona kolona pe kobokola na yango biso bana ya banganga Nzambe ya Congo Central Kinshasa Nkamba tokosambela na lukulu da 29 juillet 2026. Merci Kimpe Boye Imalamu signé Papa Bazeidio Manzungu président général. Communiqué na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo rappel na bana misatu luka ya Manyanga pe Grand Kasai pona opération ya $10 oyo ya tata mokonzi ya bule asengi na tina ya chantier agro pekembisi lokola mingi topesi te yango opération suka le 31 juillet 2021 yo mwana misatu bisika biso tozwami tosepelisa tata Molimo Santo signé révérend Nanike Nayame président. Communiqué okombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo na tina ya botongi ya mboka Tadi mukumba epesamela mwana nyonso ya komite mix Angola ba fleuve esengami na batata ba mama ba jeune pe ba pèlerin nyonso ya komite mix ete tokozala na liyanga na mukolo mwa jeudi le 23 juillet 2026 na tongo sima ya ntsintsani ya mazout na tribune ya munene bomata ebele pona koya komiyokela mae nyonso oyo tata mokonzi ya bule apesi biso pona botongi ya Tadi signé président national Papa Ntoto Louise. Communiqué ngai papa tutondele luvu maison na ngai oyo ezwa ya Kimbele aya kozwa lobi lundi na 8h30. Merci. Communiqué ntsangu zizi zimanisi ntsangu zakatu kotele mu ntsangu zalu. Communiqué nécrologique biso famille na sango ya mawa ya koyebisa na lingomba yebani banso ete tokufeli ndeko na biso na kombo ya papa Kinkuyi Midi Mbwiye leki ya mama présidente provinciale ya Afiki Mai Ndombe pe yaya ya mama Mami Mbui Moyembi na Jeteki mpe mosali na Mize. Mowei azalaki flitiste mwana ya Mandombe kasi avandaka na Kinshasa
abela kitango molai pe lelo mardi le 21 juillet na 4h ya tongo atiki biso na hôpital ya Yanda. Ebembe ekokunda makaka lelo na cimetière ya Ngombe Kintsuka. Tosengi lisungi ya mabonde lesine Révérend Koko Mbimi. Communiqué écologique munkumbwa se mwana ye tata mwanda velela mono mama Maimonanga Makiese Jackie mwana wa Koreki ku Kinshasa ngeti zai sansangu za lufwa lwa sedi eto yani wakele yezina dia papa Nzamabwani Louis mwana nkazi wa tata lufwa Andre mukanda dia Mpalanga Tadi kuvata dia Yanda yani wakele munkuikizi ku paroisse ya Nyanga kuna Mbanza Kinshasa wafwa mulumbu kya le 7 juillet kumbanza Kinshasa nitu yena kunzo ya kiozi sangu zizi za lwaki la mama Esther kuvata dia Kimpombo kwa situ lwaka mama Alice ye tata Nsafu ye vata dia Yanda programme ya luziku si ya landa mubilumbu biena kuiza sinye mama Maimonanga Makiese. Sangu za lufwa na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu banganga nzambe ya nasio ya Nkamba akoyebisa bino banso ya ville sainte banganga nzambe mibale mobimba na juridiction Révérend Jacques Lusimana pasteur responsable ya poste Zumbu Papa Diacre Jérôme Akebwa Ngumbi azalaki na biso awa na Nkamba mosali na groupe MKB. Notez bien boyebi ndenge tosalelaka soki moko atiki biso na nzoto oyo ete esengeli tosalisa bateni na bango pe kokunda bango na yango esenga nzambe nyonso kopesa 2000 francs chef na bino ba président ya baka na bino po nzambe ya ba pèlerin boleka na bureau ya ville sainte na réception esika basalaka bimbangi po na programme ya papa Selo ekobima mardi le 21 juillet 2026 ekokundama le même jour na cimetière ya Ngombe Kintsuka. Po na papa pasteur ekobima vendredi ekokende kokundama na mboka na section Nazareth. Lobi réunion ekozala tozanga tesine Révérend Simba mpaka Raymond. Communiqué écologique kombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu comité mix Angola Bas-Fleuve ezali na mawa ya koyebisa na ba membre nyonso ya comité mix tozali na ebembe ya mama ya papa Panzu Miguel secrétaire général adjoint ya comité mix nzoto ekobima mardi le 21 juillet 2026 ya Mbanza Ngungu pe ekoya kokunda wana Nkamba. Na yango tosengi na biso ba membre nyonso ya comité mix tokutana kuna na Mwanza Kienga boyei malamu signé papa Ntoto Louise. Communiqué écologique munkumbwa se ye mwana etata mwanda vele la mono papa Révérend Lumanu Masamba Samuel inspecteur de la ville sainte ngetiza sansangu za lufwa lwanteko lwame wakele yezina dia tata Fulu Kiankatu Joase wafwa kuna Kinshasa mafwa mena kuna nzo ya Kiozi kuna mogi ya Kimbantseke nitu si aluaka kufata dia mpanga mulumbu kia tatu mercredi le 22 juillet 2026 yesi aziama kiaya jeudi le 23 juillet 2026 kuvata dia mpanga bika nsangu zizi za lwaki la besi mpanga babo kanda dia nlaza mpanzu papa Davin kuvata dia kikoka yebaleke basisa fumu Levi Kimpwa kuvata dia ntimanti sangu za lwaki la mpe mama
etata Richard kuvata dia Lukengo bankwezi bazitu bakundi eba dibundu mpe tulombele lusadi sulwa bisambu mkumbo ase mwanda vela signé Révérend Lomanu Masamba inspecteur de communiqué écologique. Famille ya mama Mwilu Kiawanga Nzitani Marie mulufwa eziawu nzitwawu ezina dia tata Antoni Luntadila papa Dollar Fumwanzinga mwana Nlaza yani wakezili bala dia mama Mubeto Fifi infirmière au centre de santé papa dia Lungana kukimambo yani wafwa Kialumingu le 22 juillet kuna Kinshasa nitu yena kunzo ya kiozi mumoke ya cimetière ya 51 mumoke ya 51 programme yena ebu Kialumingu le 26 juillet 2026 ndekolo kuna Kinshasa kia lendi le 27 juillet mvaikilu ya nitu yekuiza kuvata dia yanda kia zole le 28 nzikulu ku cimetière ya Ngombe Kinsuka sangu za lwakila kwa tata mwana papa Vidi la Ralph ku Kiyangi. Famille ya mama Mwilu kuna Kingombe kwa mama Lubongazo ku Kiyala kwa kanda dia Kinzinga kwa dibundu dia Wonsono bankwezi bazitu ye bakundi yezunga kia Wonso pour la famille Nzitani Marie. Papa de la ville abengisi bambuta nyonso oyo balati teni ya bonganga nzambe boleka na tribune kuna na sima temple na libanda po ete bokutana. Oyo bazali na teni ya bonganga tu nganda. Communiqué écologique, famille esengami na bambuta oyo nyonso surtout bao baza na collège. Baza na collège pe bambuta ya ville sainte oyo baza sur place, notamment papa Elebe, révérend de Gaulle, tobima na sima ya temple po ete toyoka préoccupation oyo papa apesi sika sikoyo. Communiqué écologique. Famille ya mama Mwilu Kiawanga Nzitani tutenge yokala ke yankaka na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu ngai papa Timba Zeno Nsukula fils ba musicien ya direction générale ya Faki Nkamba pe ba membre ya 7 secteur ya Bandibu direction nationale ya Nkamba mama Landu Lukombo jetu tozali na mawa ya koyebisa lingomba mobimba ete tosili kokufela mama moboti na biso na kombo ya mama Manzaila Kiavanzo Honorine ye azalaki mondimi pe moyembi na la chorale dirigeant ye akufaki jeudi le 16 juillet na ngonga ya 12h na matadi programme ya matanga ekopesa masima tosengi lisungi ya mabonde na lingomba Zeno. Tuyabule tata mwana pe tata Molimo Santu. Ngai mama pasteur Maka Pabo Albertine inspiré mwana misatu pe Mbunga Chakwe Lunda na papa Lokis Lukembo mama Keti Chibulenu, mama Marie Kazamba, banso bayembi na Koreki Nkamba, tokufeli tata Koko na kombo ya Diakuwa Pierre Lufuma, surveillant pe mwana nkole, avandaki na poste yaki
ya nkandi ya bola ayebanaki na kombo ya Koko Bolingo. Atikaki biso le 19 juillet 2026 na 1h50 nzoto na ye eza na ndako ya Malili kuna na Ngombe Matadi. Programme ya bokundi ekopesamela biso sima. Tosengi lisungi na mabonde sine mama pasteur communiqué né écologique. Famille Fabrice ki Monadio pe mama Dialunga na Mado bazali na mawa ya minga bandeko pe Lingomba mobimba liwa ya mama Koko na bango na kombo ya mama Diwampovesa Thérèse alias Mami Kate. Ye akufaki dimanche le 12 juillet na Mbanzangungu. Nzoto ezali na morgue ya Nsonankulu. Programme ezali boye lundi le 20 juillet veillée mortuaire, mardi le 21 juillet sortie du corps ya na morgue ya Nsonankulu pe boyei na Nkamba bokundami. Mokolo mardi le 21 juillet na cimetière ya Ngombe Kintsuka. Signé Papa Panzu Miguel. Communiqué itukidi kwa la grande chorale des dirigeants Kamba Nouvelle-Jérusalem. Communiqué écologique na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. La grande chorale des dirigeants ezali kopesa programme ya bokundami ya moko kati na bango na kombo ya papa Katebo Ngumbi Jérôme. Ye atika ibiso uta mokolo mayenga oyo eleki nde programme ezali boye. Lobi mardi le 21 juillet 2026 bobimisi ya nzoto na moko na malita ya Ngombe Kintsuka. Yango tosengi lisungi ya mabondeli Mamfwana. Communiqué nécrologique. Na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo mosanto ngai mama Marie Masoka Kabungulu protocole na mama Mami Abina Mwisho osali na MKB. Tozali na mawa ya sali Ngomba mobimba liwa ya mobali na nga papa Wabilwa Casquette Jean akufi na hôpital na biso ya ya 26 na 19h. Ye pe mambo ya Iziki mosali na jardin ya papa ya Barwande. Azali pe moswahili nzoto abela biso sima. Tosengi lisu bonde le sine mama Marie Masoka mama Mami Abina Mwisho. Tsangu zozo zimani sinsangu zetu za wonso utulutidi muluka Yesu. Avant tokene na mbote tozali ko rappeler na biso nyonso bana ya koreki toyebi ete na tina na lanterne na biso lobi bakupe epesamaki te. Pamba te ntinsane kontinuaki tina ba après-midi. Lelo eza mokolo asuka. Mokolo lelo yango papa Ntsonga Nzila apesaki biso programme na kokota mozole. Donc tosalela tango ndenge tozobima kaka libanda biso nyonso tozala mobilize. Soki batindelaki ombongo na suka to mwa eloko etikalaki mbala moko totie yango toleka na remise ya bakupe. Commission aza déjà prêt. Bopesa biso retard te nde tozokobeta sete na bana koreki nyonso bisika nyonso tozali tobelema retard ezala te pamba te losambo ezobelema na kosuka. Tulutidi muluka Yusu Faki Kakubama. Tulombele kwa zimpangi zetu za onso anga kuleta zifonksio za onso konfondi tuatela mampasi wotu abaka mbote. Tulombele kwa zimpangi za mabundu mankaka bobezidi mulumbu kia unu yenu awonso lutela mampasi wotu alukaisa. Tosengi na basali na leta pe baibasambela na mangomba mususu. Nde tozali na feuille de route ya papa na biso papa Lubibu
ye azali agent na azali monteur te. Nde papa na biso asili kokomela biso na nkamba tosengi na ye atelema elongo na bandeko biso banso totelema po ete tozwa mbote. Bika twakaisa mfumu zetu munkumbu tatu za velela munkumbu ase ya mwana ye ya mwanda velela. Merci luvwanda kwenu. Tuwe na ekimbangi kya papa Nzola Ntima Egi yandi wayele voyage wizivutuka kunkamba tela mampasi kuvana kya mbote. Tuwe na ekimbangi kya mama Lukombo Ntimba yandi we na munkwikizi tuki akuvana kya mbote. Wena ntwadi ye papa Mayunga ni Ntimba, papa Wasilwa Toma, papa Luzolo Luka, papa Luzolo Lulubuka ye Mota, papa Toko Ndongala de ye no awonso lutela mampasi bolo abaka kya mbote. Tuena ikimbangi kya Esperance ya tukidi ku territoire ya Kintano tela mampasi bo bakukaisa. Tuena ikimbangi kya mama Bubi wa Vwembe yandi wena kwaya tukidi ku paroisse ya Bumbu kuki. Tuena ikimbangi kya mama Matezo Mabia Therese yandi wena komite wa dirigeant tukidi ku Kinshasa tela mampa. Tuena ekimbangi kya mama Nkenge Kaluntseviko yandi ku Kinsende kumwala Kinsende tela kukaisa. Tuena ekimbangi kya mama Matuba yandi wena Nkenge ye actrice wa JTK tukidi mu paroisse ya Kimpese tela mampasi bo bakukaisa. Tuena ekimbangi kya papa Dodo Kolo kina mfumuko yandi wena Kenge concierge ye président ya JTK tukidi kulukala tela mampasi bo bakukaisa. Tuena ekimbangi kya mama Ntemo Ntotila yandi wena concierge Nkengi secrétaire ya Afki tukidi ku Kinshasa. Tuena ekimbangi kya papa Peti Bosango yandi wena Longi tukidi ku paroisse ya Mpoka. Tuena ekimbangi kya papa Ndimba Dongo Jean-Louis tukidi mu paroisse ya Talangani wena catéchiste. Tuena ekimbangi kya mama Mantiantima Ngendo yandi wena diaconesse tukidi ku paroisse ya Makala kuna Kinshasa telama yeno awonso bimbangi bya kinu. Tuena ekimbangi kya papa
Nzola Ntima Ergi tukidi ku Brazzaville ku Mandombe tela mampasi bo bakukaisa tuena ekimbangi kya mama Lukombo Ntimba yandiwe na Munkwikizi tukidi ku poste ya Kinkoni tela mampasi bo bakukaisa tuena ekimbangi kya mama Nzinga Makansu Esperance tukidi ku Madimba Site Kintano tulombele yeno awonso yeboka bawidi nkumbuko bakotele yeno awonso lutela mampasi bo balukai safaki bika twavana kyambote kwa mpangi zeto munkumbu tatu za velela munkumbu ase ye mwanda velela merci luvwanda tulombele kwa banganga nzambe balongi baselo bapaster na niveau ya papa représentant provincial asivo twabaka kyambote faki bika twakaisa zeto munkumbu tatu za zevelela munkumbu ase ye mwanda velela merci zimbuta lufonga kweno utulutili mukoreki tulombele koreki tuka retraite spirituelle ba mama ya premier groupe yetu awonso telema oto yaki 54e anniversaire ya retraite spirituelle pe ya koreki ti totele mapoete tozwa mbote faki munkumbu tatu za velela munkumbu ase ya mwana ye mwanda velela merci tufonga kweto tulombele kwa direction générale ya koreki papa Alexis Mfranka ye mbuta za onso zozila mu direction générale ye no onso lutelama pasivo lwabaka kyambote faki
bika twakaisa mbuta zitwadisanga kore kimunza ya mvimba bika twavana kya mbote munkumbu tatu zavelela munkumbu ase ya mwana ye mwana velela. Merci zimbuta lufonga kweno yeto tumanisi tubokele papa secrétaire ya ville sainte mukwiza manisa mama Sidi. Na kombo ya tata mwana pe tata santu tozali kokoba na kopesa na mbote to sengi na bambuta na biso ba président délégué ya ba collège exécutif na bino lingomba epesa bino mbote faki sepelisa bango. To bongisa maboko topesa bambuta na biso mbote ya lokumu pe sengo na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Merci bambuta bokoki na bino kofanda to sisi bongo na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu pe to bengi papa pasteur ya ville sainte pour la suite ya programme. Merci. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata molimo santu mardi 21 juillet 2026 mayeto yoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika tozala kaka makasi na mabondeli ya tongo ba soirée spirituelle pe babeko tolemba te misala kati na Yerusalemi botongi nkamba pe tolokola misala ya nzanza longa biso nyonso tomipesa batu na batu toyebi niveau nini deja tokomi yango na tina ya bandaku ya nzanza longa mingi ata place ya pamba nanu tomoni te toyebi te tozokozela nini pendant bafungula ezozelama le 12 octobre bamosusu place tosi tomoni mais depuis tokendaki kosala implantation na lelo toyebi te tozozela nini or na elanga raison ekozala te
oyo yo kolobake mokolo tolingaki tobanda kotimola fondation mbula makasi ebandaki na tongo ti na minui ekozala te. Malamu biso nyonso tomilengele po ete misala wana soki tosilisi yango Nzambe na biso asepeli biso tokozwa mapamboli. Lokola tozolobela pe misala ya Nzanzalonga nde Présidence Générale ya IJIKI bayebisi biso surtout biso bato tovandi na Nkamba basengi na ba jeune volontaire ba jeune ya bonne volonté mikolo yo nyonso tomataka pona misala ya ndako na biso kuna na Nzanzalonga. Misala ezali kuna ya mingi ndakisa beton ko matisa pe kopesa ba brique sable pe misala koki kosalema kuna. Misala ezali kosalema mikolo nyonso mokolo ya yenga misala ezali kosalema. Malamu makasi totangama parmi ba oyo bandako na bango ekozala présenté na le 12 octobre oyo tie eliki ete biso ba jeune tolandi na bokebi nyonso pe barapele na biso ba jeune ya mokili mobimba tobosana te opération oyo tokozala na yango yenga oyo le 26 juillet 2026 oyo etali latisa nganga Nzambe jeune nyonso mibongisa oyeba eloko nini oyo kosomba pona kolatisa nganga Nzambe ya juridiction na yo. Kaka kuna na Présidence Générale ya IJIKI bayebisi biso pe tobongama malamu pamba te milulu na biso ya le 4 août yango ebelemi $10 ya misala tsintsani orgamate cadeau phare cadeau individuel pe défilé tobosana te panza biso nyonso tolandi kola pe tozali kolobela makambo ya bafete biso pe baminganga na bandeko lisanga ya bapharmacien tobosana te le 29 juillet yango yebelemi malamu biso nyonso tomibongisa ndenge toutaki kolobela yango esengami na bapapa pasteur oyo bisika nyonso bozali bobongama ti bozoko matanza bolata teni pastoral. Révérend Elebe Kapalai, Révérend Surbens Swalenge, Révérend Kayala de Gaulle, Révérend Umbambundu Diambo, Révérend Lumanu Masamba pe bambuta mususu ya collège oyo tozali awa sur place na Nkamba bisomo ya papa tango tozoko mata tolata bateni pastoral pamba te tokozala na cérémonie moko rapide tokosala. Il y a exigence et c'est obligatoire banganga Nzambe nyonso oyo bayoki bakombo ata na tozala deja ya kobongama po ete tofaillir te na mission oyo bapesi biso. Tango tokobima libanda yambo honneur ya papa tokozala toujours kuna na tribune. Honneur ya papa sima ya honneur ya papa pe maloba na ye 3000 sima ya 3000 francs toyebi yango malamu ndenge tolobaka baposhi ya bakibangiste ekawukaka nango te ata oyoki ke ntsintsani bakimbangiste bakatani
provoke kaka mwa ntsintsani ba oyo kaka balobaki ke tokauki kaka na kati na bango okomona mbongo ebimi nango lisusu mingi ba oyo toyambaki mbongo na batelefone ozali deja mbongo wana tokende deja komibimisela tango tokobima libanda sima ya 3000 francs na banza tokozala meme na mwa 10 minutes po ete ba oyo nyonso toyambi bambongo ya ntsintsani topesa yango sima nango toleki na remise de coupe pe toyeba ndenge papa apesaki biso programme lobi kaka lelo depo ya bafleur na kinlongo ekozala pe kaka lelo mwana nyonso ya koreki salela yango deja makanisi totie eliki ete biso nyonso tolandi na boke baprogramme oyo bapesi biso sika tozongi na bopesani faki tomibongisa mozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulombele kwa tata directeur du cabinet vana vawena kintwadi ye mpangisa onsono basalanga ku cabinet ya tata mfumo ndongo mfumo di bundu fulube ya onsono bilo vwandili lutelama beto mpangisa no mudi bundu tolovana kyambote faki bika twakubika nomoko kumbwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela ambuta tulendele kutovwanda mozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulombele ko bankole bana babankole batekolo babankole fulu bya onso nembele vwandili lutelama betu mpangise no muri bundu tolovana kyambote faki bika twakubike nomoko twavana moni miampasi mbote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela mambuta tulendele kutovwana tozali pe koyebisa na lingomba mobimba ete tozali na ebembe kuna na yanda ndeko na biso autaki na province ya Grabandundu awuti kotika biso na tongo oyo ebembe ezali kokunda mapeka kalelo nde ngonga yango soki ekoki bandeko na biso ba flitiste nde bino batu bokokende kokunda ndeko na biso tuvutuliki mvovolo kwa faki
na kombo ya Nzambe Tata koti ya nkolo kati na tempelo nde toyeba komibatela komunike oyo touti kopesa pona ndeko na biso oyo ya Grand Bandundu nde sikasikoyo bauti kotindela biso contre communiqué famille bauti kobenga bakokomela biso na nka mercredi nde na tina wana ebembe ekei na morgue po ete mokolo ya jeudi tozela baore de famille bakokomela biso lobi na banza biso nyonso na bokebi nyonso sika faki to po ete tosilisa bambote mozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela twena kintwadi ye sedieto tata mfumu wa mbanza tata nluengisi tata nsongya nzila sinzili ditwa sisula mu Yerusalemi tukamu na 1921 kasiswa mukengila Yerusalemi mutungisa dio yevyengisa dio na telumbu kya unu tata mfumu mbanza vuendi yetu mukati kwa Yerusalemi yesimbi disalukiandi na kekete bonso bokasisulwa kyo yandi mpewa tambula mbebe ya kuzisonga ngazizi kya tata mfumu wa ndongo mfumu wa dibundu tangu za zubuke na wabindama mukuma kya kisalo tulombele kwa sedi yetu watutela mana beto bana tokufana kya mbote faki bika twakubikeno kyambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana
tulendele kutuvana avril kwa faki yesedito Inzambiame kumpuluza mpila mpasizi tuzudidi yavuvame na muzingu kyame enzi onzambi itombanga inzambiame fukamene pasizamenge yezeyezo undoloke mumambi mamo imfumu yasikila munzwa kuyavelela undoloke mumambi mamo imfumu yasikila munzwa kuyavelela inzambiame fukamene pasizamenge mambi mamo imfumu yasikila munzwa kuyavelela undoloke mumambi mamo imfumu yavelela. Tusamba. Lumbu katika nsambanu mungonda yaya woso muketo dilu munkunga. Tata Nzambi mutomisa beto. Nsatu zaku mufila kutwena. Mwana ku Yesu Kristo pasi ngibwa zola vulu za muntu ye wakoma vana ntiku mosi emivi. Ndu mosi mubao kantinge wakavutula di mosiko kadi wazola vanga kaka mala wiza na esedi yako kadi muntu kafetivutuka kaladiaka munanti menu momo maonso no mavanga ma mukumaki beto bambi tuto meni dioza yavu ngezo lele vutula beto bantu tuakala ya kuvaki mosiko ko kalanga kumosi ebanlongo mumvutuka kuzulu wasonga makala kabalongo asonga luzolo lwako yewa bafila benda munza ya mvimba ekitula bampakanu semikwikizi mwanda vedela sika kulumuka esika kala yenu kansi kalukunza mpova zino mamukanda moyutu muinangazo mulumbukia kya nsamba no mungonda ya Tata Nzambi fumo Yesu Kristo tuzedi voto na bavila vana meso me kadi tuvanga manembolo zolanga tufusa nsoni kadi tuvuezanga malakani kina tufuka alumino pasvota monanlemvwenu tutonene mbizeto kadi nzaku pasvota tezazaya nge kiti unani utuvisi eto zawa kimwana kaka mukuma kembizeto bivuku bitusaki zimvita nsatu yema mpila mumpila diaka beto katone itinunu kankakako ge kaka iswa munuketo tukondolo kaka lenda kala kimpovila kieto lutu sundisa mumvita zena yetu vanta simadi luketu enfumu kuzidi uvonge fumo Yesu Kristo diwafila vananti pasivo beto tabika bana banzambi tulombe luva munza ya mvimba Afrika, Europa, Amerika, Asia, ye Oceania ngeye bua vova kavasala tadi vanantandwa tadi diandi kodi alemba kunkulwa tumwini vondambu zankaka munza za kinu kaka mona wisaki abatu bankaka muna luvuva mu
kimpovila paswa mukubadi atisa. Bubutu mwinivo, menga mabantu, maidikidikala zinga vana meso maku, mukumake kisola ntuadisi. Idio dinele ampasi beni dia kiadi mpe. Kadi, bubu ba feti kutunuanisa, beto e beto tonavonda sana. Tululombele, tudila moma onzono, paswo luvuva muluza muzaya mvimba, paswo makanda izindinga mawizana. Imo motuzikula kubeni banlongo, mukumbwase, yetata mwanda vile. Zengyankanu watu wantiona yono ka onzambi zodiansu kami kwiza ke kwiza ovanza kwandiona we nayo pasi wa ukandidira ukuyandalanga kape onzambi zodianti yandalanga mosivana bema omvoala isu ya tololwa kasi la kayo wantu bekangwa kasi nzambi kekangwako kadi nzambi waselo kwa yeto wantu wa ambi. Entsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwangitata nzambi wase yontwadi wangitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaito tuka ya kwa yelemvu se ye mwani tata mwanda wavelela. Amen. Alobaka be alobaka tuko kokisa biloko wana to kokisa te ebandi deja monde fubalanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba la eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotanga biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso meme eloba na 21 eza epa na bino soki tokolukango tokolukelanga na maboka bana bino nga naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo koma bafo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te kokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi ni bakobimisa Panzisa.
Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité d'un Kamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs d'un Kamba. Bref, toute l'actualité d'un Kamba sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Vous sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs. Mukunda tenu mbungi azitusu kwa tata
lukumina moko. Batata iba mama kia moto keto awe itukolele betezi kombo ya tata ya mwana petata molimo santo tolandi mate na biso na kati na ndako ya Nzambe ndenge bautikote bile na biso ya bomoi bapesi biso ya bonde kongasi na biso moi moyiba isi biso nyonso tolandi malamu yango mate mikolo oyo na papa simokimba mkiangani recommandation ete tozala bana botosi akosepelaka mingi oyo atosaka ntango botosi ezali esengeli na biso mpe ndenge toza kosenga ye akobongisi biso makambo misato bapapa batikeli biso toza na milulu na ye ya kokanisa ta mingi te tozali kofete le 29 juillet oyo ye moko ndenge alobaka kobunda etumba oyo boyini akobongisaka po ete ekoka kosalama te na biso bana na ye oyo tolai mabe oyo moyini akobongiselaka biso ekoka kozwa esika te na biso bana na ye oyo totosi ye bolingo mibeko mpe misala tokanisa esika wana ndenge batei biso na kati na ndako ya Nzambe tokanisa tozala bana botosi Yerusalemi toye mabondeli mpe misala tomipesa mingi na mabondeli na misala oyo Lingomba azali kotinda biso tobosana te soki totosi manso wana mayeto oyo tokozala nango mposa Nzambe na biso tata Semoki Mbangu lelo na papa Semoki Mbangu kiangani akobongisela biso remise des groupes ezali avant remise des groupes kozala na ntinzami ya 3000 na oyo batike muke mbongo oyo ya Lingomba bakopesaka biso tokomisa malamu tokomisa tozwa libabe te obi ezali jour ya Ajax na ntina mosusu te na ya botongi Yerusalemi oyo bisika bango bazali kosala kobongisa na etile tata mokonzi yakule papa Semoki Mbangu bisika nyonso ya tata Semoki Mbangu asalaka makambo na ye bisika nyonso wana ezalaka très nécessaire po ete maso batata batikela biso ekoka kobunga te tokanisa lelo oyo mingi batata na biso bazali koyebisa biso ntango bazalaki bomoi bazokoyebisa biso mpe balakaki biso ke mingi toza koyebisa bino ekosalama sikoyo te kasi ntango tokozala te oyo biso tolobi ekomonana yango balobaka ete liloba ya mowei bakoliaka yango te biloko na ya tiki o bilamba o nini zwana yosalelo na yo kasi maloba totika te maloba nde yango ekolongisa biso mazi kinzungidela ntinzani
katuvila kaniko bende tuna munanza ya mvimba muna kudiganga mwananga katuvila kaniko to sisi botogwa lelo unkomwa tata mune mosana mukunda bulletin Lukula Mako.
bavandi awa mpo nini ya banda kolakisa fo tunaka ye Tozana gode ezali awa oyo nyonso abungisi gode na ye yaka koza gode merci Faki merci Faki Merci Faki. Merci Faki. Merci Faki. Ndenge na koreki ndenge katosalaki lobi. C'est-à-dire tozopesa lokumu epai ya Nzambe mwansinzani na biso ya kelike minute po tosilisa oyo nyonso tozali na yango. Donc koreki tozwa deja esika mpona lokumu ya yawe. Dans l'entretemps ntango tozobanga nsinsani bambuta oyo batangamaki bakombo tobelema kuna na liboso ya résidence mpona mwa cérémonie oyo esengeli tosala elombango toya kozonga na banza toyokani. Wabegisa kuadilisa anakuwa na mwana gani akafikima na bana korali nyonso aletoya wangu bana korali bana koma tata mwana pe tata molimo santu na banzi ndenge topesanaki rendez-vous mokolo malelo eke
soki tobimi na ndako ya nzambe mokolo mwa lelo bakeni ekopesamela na baoyo balongi me yambo ya maso tokoloba verité chaque entité président aloba nano koreki oye oye koreki oye koreki oye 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 avenir des noyaux de la jeunesse na kombo ya tata mwana mpe tata molimo centre lelo ezali clôture ya milulu na biso ndenge alobi oyo totikali nango ya mike batindeli yo mbongo ya bato bibi donc okosala lotu okere na ngombe soki wapi papa nono azali obimisi mbongo ya bato oyo batindeli yo na telefone na yo mpe ndenge bazobelela awa kotrione te esengeli tosalela ngonga pamba te programme ya kilongo ezali toinsiste mpona kozwa couple liboso ya papa esengeli ozala en tenue officielle eloko moko te likolo ya teni na yo babongi entité wana bakonzi bazali te yo olingi ozwila bango couple esengeli toyeba yo soki toyebi yo te direction générale akozwa couple wana ake nango na bureau bakolo entité bakozwila yango na bureau pamba te tobimisi bakupe ebele babeleli par exemple États-Unis parce que ata moto moko ya États-Unis aye te courage moko akobima toyebi ete azwi coupe wana elimwe bato ya États-Unis babanda kobenga biso coupe emonanaka te yango totie bobeko wana ya suka ezali mpona kosunga bandeko na biso ya dekese tolobaki topesaki lokumu na nzambe molimo centre papa Simon Kimbango Kiangani na ndenge abateli milimo na bango mutu moko te abukani mutu moko te azoki kasi biloko bazalaki nango mpona kolesa nkamba bilamba makambo nyonso bazalaki nango ekendeki na mai yango tolobaki tosunga bango na bilamba mpe na biloko ya kolia bauniforme bato nyonso bayaki na biloko mpona bandeko na biso ya dekese tokutana na papa Aimé Dikete papa Aimé bima liboso bato bamona yo po ete voilà ye wana longola manete voilà papa Aimé ye wana azoyamba ezala mbongo ezala biloko ya kolia ezala biloko ya kolata topesa na maboko na ye bandeko baza na nzela bazali koya je crois que lelo na pokwa soki bakomi te lobi na ntongo bakokomela biso tokontinue mpe kotia bango na mabondeli je crois que message tozalaki nango yango wana mpona mokolo mwa lelo na kombo ya tata mwana mpe tata molimo centre amen na bandi balobeli biso na lingala facile ya président révérend donc bande aye totikali na mbongo to batindeli mbongo na telefone yaka toza na 30 minutes ya vérité oza na $200 batindeli yo $1000 batindeli yaka mbongo nyonso wana oza nango mpona botongi Yelusalemi yaka papa yeyo akozela biso topesi 30 minutes mpona bayeba koya na retard Kizidi kivutula kwange Kenzambiambe kizidi kivutula kwange
papa koloba solo koloba solo honorable Miss Maye Jambaye Bordeaux Bordeaux combien? 700 $. Très bien, 700 $. Ayeko le solo Bordeaux. Batata ba mama papa koluka lobaki na kobaka le bino filet de récupération. Yangwana biso pe mokolo malele to landi matambi wana. Tobaka le bino filet de récupération. Yaka ozali pamboli epa yankolo. C'est tout que mbongo wana te. Oko sonini. Oko sendi ba. Batata ba mama. Yambaye honorable. Yaka koloba Genève. Il y a 750 $. 750 $. Bordeaux va le $50. Maman etenda ya olobini. Bosiliseki déjà. Okozala mix mai te. Ndeko na yo azana micro yo liye kopesa mbo. Tozi mapamboli toke nango. Mamanta Maman Tanga, Okatanga, 90 000. Ouais, Okatanga la nombo. La nombo. Tolobaki na bino lobby. Olingo kende yako sa flash. Message à papa. Des alliés. Il y a une presse, ba possibilité yo ya. Yaka koloba vérité. Yaka koloba vérité kozonga na mbongo ya botongi yelu selenité 30 minutes pesa meli biso yaka koloba vérité mama yaka koloba vérité kamba 1000 fois boma okitama okatanga 20 $. Yaka koloba vérité okatanga na nambo azawana okatanga za kola déjà Batata ba mama yako le na vérité 30 minutes et pesa meli biso base. Dans l'entretemps président ya commission zoba disposition pour na kopesa ba coupe. Mausolée zala na uniforme officiel. Mausolée zala na uniforme officiel. Bandeko yaka na yo ko le vérité. Mbongo etikali wana pona kokende pona botongi Yerusalemu emona lisusu ngombe matadi te etikala awo bamama protocole bakende kotika yango mama eza bongo te mama wapi 10 000 matadi Congo central 10 000 lana mbongo matadi Congo central lana mbongo ya botongi Yerusalemu emona lisusu ngombe matadi te na mausolée uniforme officiel ezate zonga sima muta moto wapi okatanga 100 $. Kasavubu na biso 50 $. Osombi nanu flash disk ozana place ale kinkamba kombe mbentalo kwa nini kwa akanisi deja bana ya dekese aye na maniok aye na 1500 mpona kosunga bana ya dekese koko ya boye aye na maniok d'accord Yerusalem na 1500 mpona kosala honorable biloni kolwezi karolini mama kolwezi zelaka tanana biloni yeme kwa toke ziko grano koreki bomba na koreki bandal 10 000 toi-même tu dois partager là-bas oni c'est Bruxelles bomba na bandal 10 000 après Bruxelles 20 $.
Attendez, monga ba mindele apesi bango. Bomba na bandal. Bruxelles 10 000. Bomba na bandal 10 000. Bruxelles encore 10 000. Tchakalawa. Nyoso ke kabila kuna. Wana ndoli papa fort. Vino mo kabila kuna. Tango sa versement ya kama. Vino. 10 000 pour la bandal. 10 000 pour la corriki bandal. L'autre 10 000. Bomba peut 10 000. Et Bruxelles 3 000 corriki Bruxelles. Allez, mettez ça. Allez, donc nous kuna dans un monde qui ça la partage kuna la comptabilité. Oya ko la vérité, mongo ya corriki mais soprano corriki mais 5 000 là. Maluku 5 000. Mama ya maluku kendele na kindao za mbongo na kuna. Mama longola. Koji kikwiti 10 000 $10. Dana mbongo kikwiti. Kasangulu 10 000 francs. Oyo wapi? Okatanga $100. Okatanga $100. Bona ndaba mbongo kuna. Vapas koreki mer $10. Basane ya kanokinoki. Vapas $10. Vapas la nambo. Nane mbongo kuna pati. Kozali na blazer yozali awa. Oh nyoso ayebi kabungisi blazer ine ya ozwa blazer na. Blazer somina ni selakisa ba nzembo te baza deja na tribune ya presse. Koreki Kasavumu 5 000. Allez, Kasavumu lana mongo loko. Lana mongo. Recueil ya bakanti ezali yao. Yo za dirigeant. Oki mwili ya combien? Sumai 3000 francs. Allez, otika lawa. Yo zonga maboko pamu. 2027 okoyema banze moni. Njili $10. Koreki njili. Nini? Pali muzulu 10 000 francs koreki. Allez, lana mongo na pali muzulu. Amba 10 000. Matisa 600 na kama kuna. Allez, 10 000 mama nino sana mo kama kuno kisa verse. Nana mo kama. Kama bizara yara kama ko 10 000. Nana mo mwana. Batata ba mama yako le vérité. O somina no rekeite. Et sali déjà na biso awa na tribune na presse. O sali mo conscientité songolo pakala. Kozonga te sanke oza recueil ya bakantique bokoyema na 2027. Okoyeko lisabana banzembo nini? Koreki mwanda combien? 2000. Allez, la nambour. Puisque je m'en reconnais ça versement. Moi, la nambour. Batata ba mama tomonika mama moko aye kopesa mabonza pona bandeko na biso ya DDCC. Aye na songo, aye pe na 1500. Mama ya Yerusalem. E bongo biso ba mususu bolobi million. Monino malamu na tango passe. Mama, talo kwa ni? Koreki mer voix de soprano. Soprano. Landa. Koreki mer la nambo ngolo. Voix soprano. La nambo ngolo 10 000. 20 minutes. 20 minutes. Sombina no bareke ya banzembo ya 2027 te. Okende kosomba ya yo recueil de cantique. Papa Gila zemi lisusu. Gila zemi lisusu. Amari susu $10. Njini. Gila zemi lisusu. Mama, allez. Koreki kamba combien? 5. Basali. Koreki bomba 10 000 chambo.
2000 fois mata ko la nambo Koki mer fois bas 10 dollars. Combien? Ténor Koki mer va on le soir battu là Koki mer Baye kabula base 10 dollars alto 10 000 bon kabula kuna Koki mer décaissé papa aimé décaissé papa aimé biloko décaissé biloko décaissé biloko papa aimé décaissé yawa oye na biloko la charité na mo la charité Koki mer voit soprano 5 000 là non bon qui est au bon encore 25 minutes soir je dois décaisser Koki mer soprano 100 dollars Koreki rompenga ba 10 dollars. Koreki 5 000. Cependant 100 dollars. Koreki rompenga ba 10 dollars. Yo keka bula bula. Jombo ni kabula. Koki nini? Ayo seki nini? Mwanda? Ayo seki matadi 3000 francs. Arnold, président de la commission. Ayo seki 3000 francs ya bakoupe. Biloko de combien? Biloko Nani? Alto nani? Même chose alto. Papa ya biloko de kozwa. Koki bandal. Koki bandal 5 déjà. Koki. Kabada ngona. Bandal. Kabada na 2000 non. Totikali na 25 minutes. Yanini 25 minutes. Écoute 2000 là non bon. 2000 jaga sio za bon. Là non bon. On ça va faire ça. Écoute 2500. Comment qui peut être moi 1500 francs CFA. Continue. Koki bandal. Koki bandal ça. Combien? Hein? Banda comme 2000. Ciao là namo. Combien? Nairobi combien? 5 000 Koki Nairobi. Na Kenya là namo. Koki kama 2000 chana luana. Choka sisa luana. Va se prendre Koki mer combien? Sawa. Ciao, chana sawa. 10 dollars va se prendre Koki mer. Tunajinga iseki coupe moko spécial ya 100 dollars et pour monana. Coupe moko monani ya 100 dollars spécial. Bonne fête na maman Dina.
Kasavu stupu. Koki Kasavu $20. Oh, non, ça vous ça dit pour être fois. L'idée fois 20 000, 30 000, voilà la mbogo la mbogo. Voilà la mbogo. Allez, Koki no kimbangi c'est un kamba 10 000 francs congolais. Kamba, parce qu'on a un kamba, on a 10 000. Non, kimbangi c'est un kamba. L'idée fois voilà la mbogo. C'est la bonne, c'est la bonne. Bah protocole bon aux hommes. Koki Kasavu Budi. Mama. Koki bola na bango. La sombe na no retraité. Kozala mokonzi ya Miss Mai Mai. Ya banzembo bokoyemba papa protocole. Tikela bango yo ya mapesa. Tende ozali mokonzi ya koral tende kosomba reteke kozwa kuna bandeko ya dekese bapesi komunike ozali na eloko ya kosalisa bango yaka mbongo mpe lokola yaka kotikela bamingi me abatelaki bango na likama $100 000 francs congolais. Matadi la ndambongo na yo. Zela mbongo kuna matadi. Sabu c'est God yaga ko zwa God na dimanche yaga tingna so sharp sana bilo kwa konia yaga ko tingna so market wa bana ya Lukunda bana ya Kanchachi bana ya Benfo va se prendre qui met ça va, on va se prendre bana ya Belvo za mai nituka ezote la bino papa market ya biloko monani market ya biloko
Nakacheni. Bana Adolfo Mukunga Kancha. Bana yako kitu bato tunakozwa mai kitu savumu ngonga kika savumu biso peto bongama mpona kozwa mai koweki bandal lisongi yaka oyo asombi nano botacho mwaza yaka mama Mikala ya Paris olala mpongite misu maye maye olala zela boma zela Mami Kala yaka Jombo bofongola ngo akoki mata toki nini chela combien 10 dollars plus 2000 francs na para 10 000 francs chawana kamba sayo me chako kikamba wana mbona mnyomoni simba ni zela notona konki mer voilà au bazui konki mera yawa 10 000 boko ya bafa basa sana bandala ngolo bandala keseme mo kuno tema kuno keseme yoyo 15 000 la même bongo
Asiyafutuka kwa meno kuzulu ungindula kwa metatado asiyafutuka kwa meno kuzulu ongidudie fulukane yakala kuzulu kukuye mwini kitanga chame kidadanga kanikize yeto mfumu kosi ya futuka Nzabyame ungidula kwa metatado basi ya futuka kwa meno kuzulu Nzabyame ungidula kwa metatado basi ya futuka kwa meno kuzulu Bongi dudi efulu kala kuzulu fukuye mwili kidadanga kadi kwa mfumu kosi ya futuka ungidula kwa metatado futuka kwa meno kuzulu Nzabyame wado ya futuka kwa meno yango wana complexité atuzabisi na bisa Mobate ya bombo iwa yonde mobundi ya bitumba ya modizi Tanga ezali ekali Yata yongelanga Mobate ya bombo inangozazi Yonde mobundi ya bitumba ya modizi Tanga ezali ekali Mobate ya bombo inangozazi Yonde mobundi ya
bitumba ya molili ekimbe nanga ezali epai na utana ndima kolanda matambe na yo yango nde bitumba nanga libota nanga baseka kanga balobaka ete nasambelaka moto Utanandima kolanda matambe na yo yango ndeli pananga libota ekakanga balobaka ete nasambelaka moto yo nzambe baseka kanga balobaka ete nasambelaka moto nayebi yo nzambe waboma nayebi waboma Pidina. Basinanga mene mongwani esengo tika okumisama lokumu fekemo Simbangu nemosumia Basinanga mene mongwani esengo tika okumisama lokumu fekemo epainayo Simbangu nemosumia Basinanga mene mongwani esengo tika okumisama Nazala mokile boya kinga Nasiyo nzambe nanga obala kinga nake Onisona yo eleki Sinango tombo linga Sika okumisa Nazala kimoto ya mawa Mokile boya kinga Nasiyo nzambe nanga obala kinga
na yo eleki imambo tomboli tika okumisama Zambe yama wanzabana etike nafukami tabelibe oyanolelika ilero yo imoto liboso ya bato Zambe yama baletike Nazalaki moto ya mawa mokile boyaki Bolingo na yo eleki imambo tombolinga tika okumisama ya mawa mokile boyaki yabanasi yazale imambo tombolinga Bernice ya na place mama na yo so bikayo. Utimushi ya kana tribuna na yo asoluka yo. Ipamboli Ndela ya solo Bigangi Zela ya solo Zela ya solo
ekolo Wangu leliboso mayele na maesuki wete ozali zambe kwamba Satana ekolo Nanga
Papa, eu pensei que mamãe contou. Mamãe, eu conheço. Aua. Nisoma jali komona Dengebo jali kobe ebisa Lingomba na monera pasi Ekomi esika Nisoma jali komona Wanazambe ole mateko sana bolamu bakamage ole mateko na bobebisa namona yayoka amaso ezali mokono na kolona ogokima namona amaso amaso ezali mokono na kolona Wanazambe ole mateko bakamage ole mateko na kobebisa namona amaso nayoka amaso ezali mokono Bandung bose bulan kambola. de miséricorde, oh Dieu le Père,
Yo
zonge pai na yo yokelanga Nzambe lelo nazonge pai na yo yokelanga Nzambe yokelanga imona na yo osala salela yo nikakakano mbeleki Nzambe yokelanga anabungaki lelo nazonge pai yokelanga Nzambe Nzambe yokelanga anabungaki lelo nazonge pai yokelanga
Yesu mabeba ndeko ya
Satana, ulukisa, fuluza, fuluza, amona tembo wasio wadingulwa Adiko Satana kasunda manza
Mama Nana Ekolojia Okomba Namaro Kumsa.
Bele makolo ko umelata yakazambe nanga. Kanisa masio
Voilà. Wewe Kinkamba. Président wa nation. Allez, Koji Kamba. Local, combien? Local à 55 000. Tellement c'est bon. Déjà. Bana nyosha kurejesha mbao. Toka shika mtu kana.
Tangu j'étais Baraka, dirigeant Baraka.
mama Solange. Oyemba ezali kokosa bana bana. Yo vandi lokola spectateur de la Coupe du Monde, batali yo. Moye moye na ngula na bino. Balili balili. Bana ya Selimba utuliza na mtu Manja. Tulisana Selimba watu keratibu lo chao. Tangana ni unandala mwelambe Ifumame fukame kwena gese Asiza mwelambe gese yezo Numbazame vatwa Adis
tatangana ni uyandala mwename etatado untambula atina kwa same yengudame munzilande kwa mengela vanza yakonga sevuvu pimba kwa ndeyese la mukasizame inabu ile nafakapo etatado untambula yatina kwa same yengudame munzilande ikitona kwa mengela vanza yakonga sevuvu bimba kwa ndeyese ukinula kukasizame inabu ile nafakapo etatado utambula yatina kwa same yengudame munzilande ikitona kwa mengela vanza yakondwa sevuvu vila kwa ndeyese kaka ukinula mukasizame inabu ile nafakapo muzika ekipema bana ya Kimbwana mama Zela mama attendez mama Zela kadi tozana communiquer awa ultima commission ya évangélisation na communiquer ça niveau de programme ya dépôt de fleurs na de notre société sociale modérateur révérend Zekani la prière d'ensemble les années na maman Clémentine Tubilunda yone bapesio la prière d'ensemble prière d'ouverture et chant d'ensemble maman Tubilunda chant d'ensemble maman Tubilunda Clémentine prière d'ouverture maman révérende Mabinda prière d'ouverture pour la côte à Moussoli la Bible révérend Papa Simon Lukembisa dans Kamba. Pour répondre à la question 126 et à 6, maman le dit à notre Père. C'est un chant, moi, je m'appelle ce chant à 5e, près de 3 personnes. À 3 personnes, à Brazzaville, vas-y, papa Tanguy Etienne. Nangola, vas-y, maman Lourde. Nangola. Na RDC, vas-y, maman, révérende Makoumou Mélanie. Pour clôturer les amis, la fleur. Marie-Jeanne Maïma. Papa Soroké. Papa Sélé Koutoua. PGA. Lissika Liama. Papa de Lugana. Président national de la RDC, Papa Mandiam. Na kilo na manjeko ezali bongo Papa Jason Tonda. Na kilo ya mama Silo ezali bongo mama Paka Selia, secrétaire à Comité à Bruxelles. Na kilo ya mama Mvete Bibi ezali bongo mama Ani Lissika ya ASEP. Na kilo ya mama Takiadi ezali papa Mafungu Ledi. Na kilo ya papa Jangenda Rigen ezali bongo mama Maïsina. Donc le programme tout ça sur le dossier ici. Merci. Maman Angèle Yakureki Kasavubu. Maman Sissi Yakureki Kasavubu. Maman Moueli Chongo Yakureki
Kasavubu, bus elingi kende tokende rapidement na parking bazozela biso. Maman Angèle, Maman Sissi, Maman Mwilu ya Kroki Kasavubu, tokende na parking bazozela biso. Azobado Maman dirigeante. Bana ya kimwala mtu karesha zela mari. Kimwala tokende kula mtu kesawa na nila. Bana ya seremani, bana ya tuli sana. Mtu kekoni kesawa na mbanja. Bwana kasuna kafu mataya na mbanja. Ilingo kemi. Kaka utu leto watanilaka. Viva Meia Lomba ya Medizi Panaganja. Mamoya eleke satana ikundame. Ameni kunda sini kubekula. Aniba koka utuledo watajiranga. Bila Meia Lomba ya Medizi Panaganja. Mamoya eleke satana ikundame. Aniba koka utuledo watajiranga. Bila Meia Lomba ya Medizi Panaganja. Mamoya eleke satana ikundame. Ameni kunda sini kumembula.
Nzambiame, fumame, tukubya sisi bejifiza muza, fane kalakize dikila, kaliki vidiza nizoleko, upike polo wajansubi, asiboya nungi na mulungu kina, yindula pasizi wa mona mulungu, maya ni kwa fani fani, Nzambiame, fumame, Batado minura Danduki Kwanzeyese Omela merufi Dandiabe Batado minura Danduki Kwanzeyese Omela merufi Dandiabe Fumame Yasisi Beti Wizamuza Wangeye Kakakizi
Oyo, ezali yo moba.
Grâce Mwenda, petit frère ya Mamela Kintaru yaka mazolukaru. Mama Shamali.
Muitas mura mu au na mun sala banu na ngo ko pesa ba jean de kunjwana
Baada ya koti mitendi kimwenda mtu kukuja pili. Mitendi kimwenda mtu kukuja. Baada ya mtendi wengine kuna baki mtu na kamba, baki na kamba.
Amen. Mama Cecilia Cecilia Zawa. Mama Matongo, Mama Shenuda Matongo, la tranquillité de mutu waliote ni kama Mama Shenuda Tikali. Mama Toto Shenuda, la tranquillité ni Mama Shenuda, kama Tikali.
Makala, Mama Comptable, Mama Suzy.
tobandaki na kimia oyo tozokende kosilisa na kimia likambo nyonso ezalaka na evandeli mpe suka okobandela kopesa bape bongo nde toleka place na commission d'organisation ya fête. ya koreki mer aleka liboso koreki Saint-Point koreki Saint-Denis Bolanda Formation en direct d'un Kamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à désormais en live. Suivez-nous en direct. La voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Car le direct, c'est maintenant. tozali bana mapamboli tosimba mosala eske mosala ya kolobi likambo mokili mobimba ba bino nde bokotya kimia baloba nyonso eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukananga na maboko ya banani ya bino oyo ezali ke bapapa balobana te oyo elobi likambo oyo komwana na représentant de Matari Mayo, Don Mayo Aleki. Koleki États-Unis, Bolanda, États-Unis, Matari Mayo Leka. Matari Mayo, Londres, à ce moment Mwanda Leka. États-Unis d'abord.
Rwanda d'abord. Si Rwanda Rwanda, Koreki Hollande, le Rwanda, Koreki Hollande, Koreki Kassav, Hollande, Kassav, l'homme de mon amitié, Rwanda, Koreki Kassav.
Sele. Laisse-moi Katamba, politika Sualesa, Porekili Ambolana. Photo là. Ah, c'est là, c'est là. Dans l'entretemps, les responsables étaient à la rébellion. Chacha, koleki Mpongaba, koleki Mutendege,
Sanji. Cité. Mama Kinzembo, Météo, Bolamba, Mbagamba, Koleki Budi, Portugal, Koleki Chapa, Koleki Météo, Koleki Finlande, Koleki Portugal.
Entretien. Responsable Banza Kolo Banza Kolo
calmant la France, lors qu'il vient Johannesburg, tant que la salle de paix.
zote ya
Merci.
Maman Pani Muzulu. Lufu toke. Suivi de Maluku. Maluku parmi les langues. Maluku. Zanana. Maluku. Quelle linguage? De la nuit. Ok. Gongo. Almozolo. Mboussi, Pointe Noire. Mboussi. Mboussi, le Pointe Noire. Mbissi, Mbouvissi. Mbouvissi. Pointe Noire. Mbukisi Wama papa toke Mbukisi Wamba Sala loki Wamba Yonazula suivi de Wamba Moba après révélation pour la Okendenoki toujours enchaîner na révélation de l'année. Pardon. Encouragement mondial Liboso, Ezali, Koreki DKC, symbole de référence. Symbole de DKC. Lukunga koti na kamba Luanda na Angola Lukunga Koreki district Lukunga bango bato bakotaki bato ya liboso na nkamba boya kozwa coupe na bino première entrée na fête première entrée Chwapa Mutakuru Burundi boya pour la première participation Mutakura Burundi Bonjour la bango Burundi Koreki Burundi encouragement mention spéciale Nord Kivu Sud Kivu Burundi la guerre malgré 3-4 mention spéciale mention spéciale Nord Kivu Non, Toki. Non. Baoyo bazo salaka bilanga pe bazo na Mbandaka. Norubangi na Mbandaka. Norubangi e Mbandaka. Tolola to
Norubangi Mbandaka. Yeni. Norubangi. Norubangi d'abord. Yembandaka. Norubangi. Zera Mbandaka. Norubangi. Mbandaka. Reboisement. Sankuru pour la reboisement. Papa Fort, le champion de reboisement édition Pense à ceux qui yo. Donc yo est champion reboisement. RC. République du Congo. République du Congo. Boma Chopo. Boma Congo Central. Lolaba. Lolaba. Papa ça va quitter. Matadi Mayo. Lolaba tuk. Matadi Mayo. Matadi Mayo. Matadi Mayo. Lukunga. Koreki Lukunga. Koreki mais toujours reboisement. Machine à Mapela. Koreki mais machine à Mapela. Delvo. Machine à Mapela. Suffit de Pela, Delvo, Saint-Ouen. Je coupe. Service de protocole, Boka pour la bango pour Bayao. Saint-Ouen. Mwana Kafuma. Mwana Kafuma. Mwana Kafuma. Bakatana. Maman, tellement. Diana Noir. Allez, t'as la temple. Balou Mouchoulou. T'as la temple. T'as la temple. Ok, Kolo sa félicité. Il y a 2027. C'était il y a 55e année. Félicitations, mais n'oubliez pas. Donc continuez. Toujours primé, bateau.
de l'organisation à Senga qui coupe on les a permettre bisope tout ça la musala en dehors il y a bisopo appuyer biso baba kindi na ba coupe au niveau ya Koriki Bruxelles Saint-Ouen Saint-Ouen Koriki Bruxelles Koriki Lukunga d'abord Bruxelles Koriki Kasawo Koriki Matadi toujours le petit président Fuma direction nationale RDC Koriki Lukunga Koriki Kasango Koriki Matadi Mayo Matete Kala Koriki Lukunga après Lukunga Kasangolo après Kasango Matete Koriki Matete boum Matala, c'est la bougeotte et les marins. Je vois c'est la blague. Félicitations à DG. Organisation et ça la maquita ma saignée mais après Delvo Kasangolo Lukunga toke mega balamo Ogamat Ogamat Asangolo Lalaba Adiagini fanya mbio mitendi mitendi Ozone. Suivi de Kasaï Oriental. États-Unis d'Amérique. Montreuil, Sanko, Matadi Mayo, Makala, Kasaï Oriental. Zela. Kasaï Oriental. États-Unis. Je n'ai pas le droit d'aînesse. Tout ça, si ma slalo, c'est les mbao. Les mbao, bongo, c'est les kamba djadjing.
Bumba sawa. Sasa nangola. Après télé, Okatanga, après Okatanga, Kintambo, après Kintambo, Bruxelles. Il faut Bruxelles à côté. À l'intérieur. Le Bruxelles. Allô, c'est les mains au bonbon, c'est les Kamba. Okatanga. Après Okatanga. Kitambo, après Okatanga. Après Koriki. Voilà. Suka pela photo. Baksuka zona. Kuna déjà plein. Soki kuila coupe bilonyoso boya pona photo. Aye banenyi a reclasser bino. Photo protocole. Prends photo. De bien tout à la table, Félicitations. Il y a 30. Cinquième anniversaire. Vu que Bilombe est à tracteur, Bilombe Nabaza Tokaki Koreki. C'est vrai. Mais ça va me payer ça qui déjà. Écoute, il faut y avoir. Kuna Tozana, reverend Nzoeto. Ah, on dirait que c'est le président. Ah, l'exemple vient d'en haut. Papa, c'est les comptoirs là. C'est Mwango. Papa, c'est Mwango. Papa, c'est Maman Brigitte Moussolongo. Maman Brigitte Moussolongo. Tracteur. Maman Brigitte.
suivi de Mapuji Tazoya. Pavon Mwesa. Papa Pavon. Bilomètre, Papa Pavon. Présentant. Sarah Noki, Papa Pavon Major Julie. Après Papa Mwesa, c'est Papa Prosper Bara. Papa Prosper Bara. Oui, c'est Révérend Mandia. Révérend Mandia. Révérend Mandia. Papa Odon Chibambe Odon. Papa Odon. Bonita Pauline. Maman Bonita Pauline. Maman Bonita. Maman Moga Sulay. Maman Bonita. Bozulaye. Maman Skindi. Papa Barwani. Tumbu Apollinaire Bitumbu. Papa Apollinaire. Le président Lucien Kabasele. Le président. Papa Kabasele Lucien. Révérend Paka Konde Robert. Maître Mpaka. Je pense que pour la Maître Mpaka. Maître Mpaka. Mpaka ou bien Paka. Clémence. Bilombe est traité. Maman. Il faut immortaliser. Moussala Bilombe. Bon, ben, on repousse ça. Bilombe, Baboa. Cadeau. Bilombe, nous sommes à Baboa. Kandate. Zoua. Bilombe. Bilombe là-haut. Na orgamate il faut ça. Na orgamate. C'est que vous 5. Non. C'est un cas. C'est nous. Maboko. Ah oui. Bilombe. Ba demande mosusu peza na nzela. Bozala kaka bilombe. C'était au contraire, Mukumba attiré
Les nations, avec grande surprise, la surprise non, c'est la RDC. Champion du monde. Angola. Viva RDC. RDC. Angola. La nation. Après, on va à la ville. Le madame. Angola. Comment va Angola? Comment va la ville? Suivi Ville Sainte. Quatrième de la classe. Quatrième de la classe. Ville Sainte. République des Amis. Zambia. Zambia. Quatrième de la classe. Zambia. Brésil, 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 opération Titan, Brésil, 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 Brésil. Papa, Maman, Brésil, Brésil, Burundi, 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 Burundi. Kenya, Uganda, Uganda, Yoni. Qu'est-ce que Uganda? Papa? Kenya. États-Unis d'Amérique. Amérique. États-Unis d'Amérique. Toujours Titan.
Ville de province de Brazzaville. Province de Brazzaville. Province de Brazzaville. Ville province de Brazzaville. Brazzaville. Brazzaville, Brazzaville. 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 Haute-Télé. Suffit. Province d'Osaï. Ituri. Province de Cabinda. Cabinda. Province de Cabinda. Cabinda na Angola. Cabinda na Angola. Suffit. Suffit de province de Chopo. Kasai Chikapa. Kwilu. Tanganyika Mai Ndombe. Sankuru. Tanganyika Mai Ndombe. Sankuru. Tanganyika Mai Ndombe. Sankuru. Photo.
Félicitations, mais n'oubliez pas de revenir ici. Après ça. Maintenant, Ntinsani, entité par et là, les soucis à ma province, et là, la nation, mais chaque chorale n'est Koreki, mère. Premier Ntinsani. Koreki. Dirigé par la direction générale elle-même. Suivi de Koreki Matadi. Koreki Matadi. Koreki Saint-Pierre. Saint-Pierre. Koreki Saint-Denis. Baba passe à Woba Liga. Saint-Denis Saint-Pierre. Mais cette suivi de Saint-Denis. Mais, pour la suite des oppositions, à côté. Yokara Yango. Imanseke mission. Imanseke mission. Mais ça serait injuste de parce que quand vous dites des cas, nous allons aussi. Suivi de qui m'a fait mission Bruxelles. Bruxelles, Montreuil. Bruxelles et Montreuil. Bruxelles. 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 Montreuil, Toki. Montreuil. Njili. Njili Tuku. Matadi Mayo. Matadi Mayo. Paroisse mère au Katanga. Au Katanga, paroisse mère. Matadi Mayo. Au Katanga, c'est la Matadi Mayo. Il y a Matadi Mayo, les gars. Ah, les paroisses mère pour ça, non? Mwanda. Mwanda. Brazzaville. Mwanda Congo Central. Mwanda Congo Central. Mwanda Congo Central. Mwanda.
Bumbu. Mwanda Bumbu. Londres. Londres. Ah, Mutamaki. Bumbu. Il est sur la caméra comme la Bumbu. Ça va. Mwanda. Bumbu. Bumba suis. Asa Bumbu. Je suis Mwanda. Mwanda naye. Pardon. Mwanda na l'équité. Naye suis. Dans l'équité. Mwanda. D'accord. Mwanda l'équité. Bon. Londres, Boma, pas Joasser. Londres. Boma Azali. Londres. D'abord Londres. Je ne Boma. D'abord Londres. Je suis à Londres. Allez, Boma déjà. Allez, Boma, suivi de. Après Boma. Kasavubu. Suivi de. Oui. Hollande, Pays-Bas. Hollande, direction générale Bozula, Hollande. Manika. Mbanzangungu, suivi de Inyulu. Manika, Mbanzangungu, Inyulu. Mbanzangungu. Zera Mbanzangungu. Professeur. Oui, Moutasinga. Allez, Inyulu bon déjà. Inyulu, Matete. Matete. Nyanga. Bombolo. Nyangara. Zera. Matete Nyangara. Bongolo. Makala. Lemba. Makala iterema na sima magod. Lemba cité. Abazoya. Suivi de Anvers. Kala. Anvers. Direction de la Bozula. Ou bien monter à Bruxelles là. Bon, Anvers. Donc à la des protocoles divisés par secrétaire à Chikapa, Yakawa, Colline Zaliao. Secrétaire à Chikapa, Anvers. Papa, Colo Anvers aïe. Colo Anvers aïe. Quel est le Colo Anvers, quel est son mot? Quel est son couple non? Colo Anvers aïe, mon pays. Coupe des Arabes.
SPC, papa SPC, secrétaire. Ok, encore sa félicité. Un petit pays. Le 7 juillet 2027, mon anapé. N'oubliez pas fort. Suivant. Bon. Il se prépare. Allemagne, Blanc-Ménil, Canada, Nsele, Bozala déjà pembeni. Bozala pembeni, Lausanne, Likasi, Kikola, Allemagne, Blanc-Ménil, Canada, Nsele, Bopusana. Félicitations, Nicolas Sapeti. Même ça le 17 juillet 2027. Ah oui. Après mon cambo suivi de Genève en Suisse. Genève. Direction générale, Bozula Bango. Genève. Direction générale, Bozula Genève. Ngaba Delvaux. Genève. Bokama Lingwala. Ngaba. Chitourou. Ngaba Delvaux. Bukama. Ngaba, Delvaux, après Bukama.
Isiro, Isiro Yorazu. Lyon, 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 Lyon en France. Lyon, Lyon. Directeur général, Lyon. Bonjour la Lyon. Bonjour la Lyon, bonjour la Lyon. Bandal. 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 Hein? Kingaba. Zela. Yo Zela. Kingaba. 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 Mitendi. Mitendi. Yoni. Telema mitendi telema. Mitendi. Ah mitendi kusana mitendi. Mitendi ya. Kilungongo. Kilungongo. No kulungongo. Hein? Kulungongo. Kimpese. Kusana. Kimpese wapi? Bola nanaka. Bola nanaka. Lilo. Lilo. Kalumwe. Lilo. Lilo. Kambam. Kambam. Nakatanga. Kalubwe. Chopo. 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 Azina. Azina. Chopo. Chopo. Kamba mzara. Chopo. Kamam. Kamam. Kapang. Cassage. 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 Bienvenue. Allez. Après Kamam, Kapang. Kapang. Kapang d'abord. Kapang, maman téléphone, c'est plus balé. Alors, j'ai là. Kapang. Kapang. Après Kapang, après Cassage, Muchacha. Muchacha. Yote Yemen. Muchacha. Masina Mapela. Muchacha. Salam. Masina Mapela. Masina Mapela. Suivi de Masina Mapela yo. Muchacha. Masina Mapela. Yeah. Photo. Masina Mapela. Après Masina Mapela. Photo.
Ah, félicitations, félicitations, félicitations. Richard, s'il vous plaît. Président, brevet ça pas même. Félicitations, félicitations, félicitations. Mais n'oubliez pas le 17, vous avez marqué le 17 juillet 2000. Ok. La suite, une Titani. Président, toyokani mpona ensemble tolimisa masomo okatala bopesi Selembao, Bordeaux, Cape Town, Jekamine, Kibali Durba, Selembao d'abord. Selembao. Jula Selembao. Quel est Jula Selembao? Selembao. Bordeaux. Cape Town, Fred ici. Cape Town. Après Selembao. Cape Town. Après Selembao. Bordeaux, Cape Town. Cape Town. Après Cape Town, Jekamine. Kasai Kibali Durba. Mama wote wele yakozwa ya Kibali Durba. Suivi de Rond-Point Ngaba. Mission. Lutendele. Rond-Point Ngaba. Yinki Kisanto. Kingasani mission. Bikele au Gabon. Yinkisi. Rond-Point Ngaba. Kibali Durba. Rond-Point Ngaba. Toke Rond-Point Ngaba. Après Rond-Point Ngaba suivi de Kingasani mission. Lutendele. Kingasani mission d'abord. Kingasani mission. Papa Yoni. Allez, Lutendele, bon maman. Lutendele. Kisanto Inkisi. Kisanto. Bon nom privé. Bikele du Gabon. Bikele, correct. Bikele Gabon. Bikele. Mbudi, Koreki Loma, Koreki Lukula, Koreki Kasulu, Koreki Lukala, Météo Katanga, Cité, Kimbwala, Bopusana, Lembaga, Lalou. Après Mikele. Attendez. Après Mikele. Mbudi. Loma.
Loma après mbodi. Loma yaka okota. Loma après mbodi. Tokeiko Lukula Kasulu kata Doualaba. Kasulu Terema. Lukala Météo Kota Kachon. Badiading cité. Voilà. Kimbwala Lembagar Lalou Finland Kimbwala Lembagar Yoni ozomona molongo te après Lembaga suivi de pousse même thé bien Lembaga mais après météo bading cité Lembaga tout ça Lembaga oui ça bien Lembaga après Lembaga non c'est bading cité d'abord Kimbala bonsoir l'équipe bon ça bien Lembaga après Lembaga Lalou après Lalou Finland Dereba wana simanaye Mama Kinjembo de Katanga Kimbwala yo c'est là Mama Kinjembo non c'était avant c'est là yo ça simanaye Zoma simanaye Portugal Portugal tellement suivi de après Portugal Mbanza Congo Lubudi de Lualaba attention Lubudi de Lualaba Mbanza Congo d'abord papa Mbanza Congo allez Lubudi de Lualaba et pour Saint-Ouen ok épouse Saint-Ouen Dilolo suivi de Dilolo Chela ça c'est ma Dilolo attendez ça c'est ma ok Dilolo ok niwe Chela Epunkamba épouse Kamba Nkamba épouse Nkamba reine Angleterre Orion Kiloba Lobe Reine Angleterre. Reine. La France, Reine Angleterre. Zéla. Reine.
Direction générale. Direction générale, bonjour la reine. Comme ça, te libérer. Kindele. Kindele, Kindele. Kindele, suffit de. Kindele, Angleterre. Ozone. Kindele. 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 Kindele d'abord. Kindele. Kindele. Angleterre. Angleterre. Direction générale, bonjour l'Angleterre. Londres, Angleterre. Direction générale. Bonjour là-bas. Direction générale. Ozone. Zélande, Angleterre. Après Angleterre. Les camps. Après Angleterre. Le B. Angleterre. Angleterre. Tokyo, Angleterre. Angleterre, Ozone. Après Ozone, Kilo B, le B. Sakanya. Kilo B. Sakanya. Sakanya. Yoni, Sakanya. Après Sakanya, photo. Pas comme ça. Après Sakanya, photo. Protocole. Sakanya, Sakanya. Après Sakanya, photo. Ouais, les fleurs. Pas bon. Nkolo asarete bino félicité bino mais ayebisi biso yebisaka po bazonga le 7 bamosana te baya en grande forme mais bamosana te kari direction générale kobela bango mpona bikateli deja na mokumba yatia te. Bon, que se prépare Kanina, Noki, Monga Facité, Sandoa, Seya 7, Esanga, Soyo, Sidobangi, Mpasa 1, Ondongo, épouse Kinshasa. Félicitations, félicitations, la bino, mais toujours de la bino, à travers le colo. Bon, la suite, toujours. Kanina, ce n'est pas Kanina, mais c'est Kanina. Noki, Nangola. Mon afo la cité. Noki, la cité. Ok. La cité. Le Canada. Mama Eliopo, au sensei à Sainte, Canada, et ça. Après Sanga, Soyo, élément. Et ça,
Attention, Lyon. Je vais. Sidou Bangui. Sidou Bangui. Sidou Bangui. Sidou Bangui. Sidou Bangui. Sidou Bangui. Direction nationale. Moi je suis Sidou Bangui, papa. Moi je suis Sidou Bangui. Sidou Bangui. Oh, tika kuna. Sidou Bangui. Papa Diawo. Sidou Bangui Mogo. Salano ki. Sidou Bangui. Mpasa 1. Yoni. Sidou Bangui. Ah. Boyebanite. Pesa pesa mkasidu bani. Véritable. Il y a véritable. Il y a aussi du bani. Il y a comme Sidou Bangui à Kisasa. Il y a comme Sidou Kinshasa. Sidou Bangui à Kisasa. Il y a véritable. Il y a bien là où tu as bon kapela kuna. Ondongo. Épouse Kinshasa. Sekebanza. Épouse Kinshasa. Obosani. You épouse it. Quel est là-bas? Épouse Kinshasa. Obosana. Ondongo. Épouse Kinshasa. Abosani. Azui si mais aliboso. Azui aliboso mais mi bala bosa. Mi bala bosa yango. Mama, mifuka. Épouse Kinshasa. Sekebanza d'abord. Sekebanza. Qu'est-ce que tu veux dire? Sekebanza. Toke maramo. Nani? Sekebanza. Après Sekebanza, Mivuko, Nord Kivu. Les gars m'ont pas dit. Oui, qui quitte Salamamba. Oui, qui quitte Salamamba. C'est la motonio soit alors Timbongo et autre la Sombo. C'est Nord Kivu, oui, qui quitte Salamamba. Salamamba, tu es pas là, mon. Qui quitte Salamamba, oui. Équateur, Idiofa, Tuisana, Songololo, Kaluka. Papa fidèle. Il y a un protocole qui est pour la table pour nous avoir une Papa. Équateur d'abord. Équateur. Yoni. Équateur. Merci, mané. Équateur. Maman Mbandaka. Ok, ouais. Maman Mbandaka, Équateur. Yewana Sima, Yoso Sima. Mukolo Mbandaka Yewana. Mukolo Mbandaka Yewana. Mbandaka Toki. Idiofa. Pusanaka. Tuisana, Yoni. Zena. Tuisana. Oje kuma Selembao. Ndao zo Tuisana. Zonga Tuisana d'abord. Tuisana Songololo. Songololo.
Lisana Songololo, Kaluka. Allez, pousse, Kene Balamo. Kene Balamo Kaluka. Suivi de Lusaka la Zambie. Lusaka la Zambie. Suivi de Azoya. Kakongo. Là-bas fleuve. Kakongo là-bas fleuve. Lusaka la Zambie. Lusaka, tika God. Bon maman. Kaluka c'est aussi là-bas choisi. Kakongo. Kinjambwete. Bandonduville. Kinjambwete. Bandonduville. Ou Baningville. Bandonduville. Kinjam. Ok. Bandonduville. Lufutoto. Bandonduville. Lufutoto. Ngafani. Lufutoto. Ngafani. Suivi de Ngafani Azona. Brésil. Ngafani Tokin. Brésil. Tozali na lunette, nous avons poussé lunette, alors on lunette. Le Brésil Tokin. Montréal. Marseille. Montréal. Marseille. Montréal et Brésil et Zombote fleur. Montréal Maëli. Il y a ceux qui dépendent à Montréal. Ils ont mis sa frère, mon corps. Les deux sont à Gambote. Ils sont sa frère. Ils sont à Gambote. Montréal, Sud Kivu, Kananga, Kolofuma, Lomami, Upen, Kolofuma, Lembaimbo, Kananga Yohan, Kolofuma, Lomami, Kolofuma, Upen, Lomami de Kabinda, Lomami. Le gamba la mort Lomami. Upen. Kolofuma, Lomami, Upen, Nchioni, Fugo, Sioni, Upen, le gamba la mort Upen, Sioni la fleuve, Sioni bakaba fleuve au Japon, Sioni, le gamba la mort Embaimbo, c'est là c'est mas. Mami. Lubango, Mango, Kimatsé 3.
Namib, Samba, Lubangu, Mango, Lubangu, Lubangu, Mango, papa, Lubangu, Mango, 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 Kimantele 3, Namib, Mango, Samba, Mango, Toki Mango, Mango, Kimantele 3. Qui va dire toi pour ça? Namib, Namib, ça c'est mané. Qui va dire toi? Le mango. Mango après mango. C'était avant mango. C'est là. Qui m'a dit toi? Mango qui m'a tiré toi, Namib, Samba. C'est ma photo. C'est ma photo. Papa, on va en photo déjà. Namib, Samba. Après Samba, service du protocole pour les amener pour les photos. Tous allez dans lunettes et allez. Oh non, ça vous c'est lunettes et lunettes. Révélateur de l'année. C'est la photo. Merci. Mais Bobo Sanaté, le 17, faites un peu plus de faute, ça sera mieux.
Yamal a deux couples. Yamal. Aïe, c'est qui? Papa Jean, c'est qui? Na makamula kangu. Président ça. Nzanzalonga. Bon, bana biso eseki tokani na baoyo basalaki effort mpo na Nzanzalonga koleki eseki Saint-Denis eseki Saint-Denis, Kinshasa, Kimpese, Anvers, Matadi, Kinshasa d'abord. Uzasima c'est là. Kinshasa, Kimpese, Anvers, Matadi, Anvers, Kinshasa Yohan, Kinshasa Kene, Anvers, Eseki, Anvers, participation dans Nzanza, Matadi, après Anvers, oui, Matadi, Matadi, direction générale, on peut tout gagner temps. Après Matadi, Kasangolo, opération Nzanzalonga, Kasangolo, Kisanto, c'est là Kasangolo, Kisanto, Boma, Mwanda, Zola Kisanto, la Boma na Mwanda, Zola Kisanto, Kisanto, Boma na Mwanda, Baomi Belaja, Boma na Mwanda watoto, Mama ni Boma na Boma leka, Kisanto Mwanda Zulija. D'accord. Tu as enchaîné à Eseki pour la cadeau phare. Anvers. Tozaka na Eseki. Cadeau phare. Anvers. Saint-Denis. Kimpese.
Première sœur, Saint-Denis, Kimpese. Saint-Ouen. Matadi. Saint-Ouen là-bas, Liboso. Saint-Ouen Liboso, après Saint-Ouen Matadi. Saint-Ouen. Akimi, bakope kilo moyen mangweza te. Matadi. Sa, Mwanda, Boma. Matadi, Kinshasa, Mwanda, Kinshasa, Mwanda, Boma. Okay, one is Aiseki Matadi Mayo. Aiseki Matadi Mayo. Aiseki Kimpese. Aiseki Boma. Matadi Mayo c'est avant Kimpese. Faute d'ailleurs. Yawana. Soambote. Elle c'est la salutation seulement, oui. Que nous en coupe d'ailleurs. Boma Azui. Brazzaville. Boma. Ok. Boma. Brazzaville. Oui. Cadeau historique. Brazzaville. Là. Brazzaville. Braza. Kasangolo. Président. Kwilumongo. Kabinda de Angola. Service du protocole. Félicitations, Bisso Bolandalo. Bon, voilà, ça le 7 juillet 2020.
te d'abord point au sur point d'œuvre d'abord Nzanzalo. Bon baoyo basalelaka biso ndako kuna na Nzanzalonga ya liboso oya kozwa coupe na bino Nzanzalonga main d'œuvre bien sûr Koreki main d'œuvre ya Koreki Nzanzalonga Nzanza président national Zoa Kaka Bokoye Bango mipesi mpona bokola district ya Lukunga kuna na Kinshasa district de la division unique de Mazangungu division unique de Cataract Moutanese Cataract division unique de Cataract et Nkamba Cataract sala ya tolo na toboko nafuna Cataract funa mama Vicky funa bayibi yo droit de n'exposer retard Nkamba Jerusalem Nkamba Mama Sek Mama bon photo $10 boza la pembeni station olemba te misala Lukunga Lutendere ça $10 Koreki mer $10 Koreki mer Brazzaville Brazzaville Tokei papa Matadi du Congo central Chopo di Mayo Matadi Mayo
Mwanda, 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 Njili, Sankuru, na Mwanda, Mwanda. Attendez, Sankuru, Sankuru. Sankuru, Luanda, Mwanda. Njili, Njili. Sana kende kende. Kende so ama kende. Njili, Njili. Njili. Boma, Soyo, Soyo. Nse. Boma, Soyo, Sele. Boma, Boma, Boma. Boma, Boma yo. Soyo, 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 Sele. Nsele. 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 Okatanga. Okatanga. Lubumbashi plutôt. Lubumbashi. Lubumbashi. Kabinda. Mami, Kabinda yo mami. Mama. Kabinda yo mami. Kabinda de lo mami. Otwele. Otwele. Il est beau. Pointe noire, Tchela. Il est beau. Il est beau. Pointe noire. Il est beau. Pointe noire, Tchela. Ituri. Tanganyika. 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 Simanaye. Matete Bumbu. Matete Bumbu. Matete Bumbu. Matete Bumbu. Bumbu. Loja, Saint-Ouen, Mbanza-Ngungu, Kimpese. C'est l'émission. Le domaine Bana Nyoshe Mwanda, Bana Koreki Mwanda, Balina kuizireka na kamera mende Saint-Ouen. Bana Mwanda Nyoshe Kala. Koreki Mwanda, Balina Nyoshe na kamera kama Bena monte ici avec le camion, ne ne pas. Galaba, Goma, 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 Goma de Goma. On est quand même cette finance pour que Goma, nous sommes pas ça qui m'ont c'est mort. On est quand même cette qui m'ont cette émission. Nyanga Saint-Denis.
Nyangara, Saint-Denis, Quilongongo, Butembo. Après Butembo, photo. Division 2. Félicitations 2027 le 17 juillet. Félicitations. Dès de la continuité. C'est Pelosima. Président commission. Kogayo Kanaka, Oreki Kananga, Oreki Lutende, Oreki Baza Kongo, Mbujimai, Lutende, Baza Kongo, Ichi Kisato, Sima ya Baza Kongo, Lutendele, Baza Kongo, Idiofa, Montreuil, Sido Bangi, Ouige, Camille, Sina Kimbango, Makala, Kisenso, Chwapa, Luc Kasavubu Simanae, Chwapa Likasi Kasavubu Idiofa, Mama Isiro Kidu Kibali Duru, Chwoke Musika Duba, Kinzambete, Montreuil, Azawa, Montreuil, Sido Bangi, Ouige, Kamituka, Masina Kimbao,
bango mituka makala awa masala shosho kisento okay pela walikale après walikale walikale kambadara lukunga lukula kanchachi kikwit chachi kikwiti chachi kikwit manyema kikwit après chachi Kikwit. Manyema. Beni. Limete. Bandonneville, Banineville, Mouchi, Bandonneville, Mouchi, Bongolo, Kankokolo, Kasangulu, Mama Metatewa, Kasangulu, Bukavu, Masimanimba, Masi, Mama, Kasongo ya Manyema, Masimanimba yote. Bongo Kasuko na Mandal Kasuko Mandal Kasuko Sekebanza Ilongo Bukama Lingwala Maindome Lingwala Bukama Lema Cité Tuisana Kanzala
Kanzala. Kabila. Bon, après Kabila, protocole. Chama. Félicitations. Et n'oubliez pas le rendez-vous du 17 juillet. Soprano Kinshasa, Mikelengi, Soprano Kinshasa, Ozone d'abord. Ozone. Soprano Kinshasa. Mikelenge. D'accord. C'est qui Saint-Denis? Olofoma. Soprano, Mikel, Aeseki Saint-Denis, Saint-Denis Aeseki. Olofoma. Retraite Nkamba. 2. Imwala. Dibomba 1. Yading Cité. Lalo. Alignez-vous. Delvo. Dibomba 2. Dibomba 2. Simanaye. Dibomba 1. Kimbwala. Kimbwala. Kimbwala.
kwangu zela kimbwala leta Dibomba 1 après hier. Kwango na Dibomba tela il y du bombardier avant. Kindele Mbodi Anverse Mbodi manaye sema Mbodi Anverse Badiadine cité. Ok. Lalou. Lubero du Nord Kivu. Noki Maindovi. Noki, c'est pas une devine, non? Non. Il y a Noki de l'Angola. C'est Noki de l'Angola. Angola. Omoneri qui quitte. Abana wewe de la shawa. Bon. Tourne ailleurs, les sécurité. Omoneri. Lubutu. Manyema, Lubutu, na Manyema. Selemao, Uvira, Afani, Uvira, Salamami, Inga, Mango, Selemao. Après Selemao, Uvira. Après Uvira, Kafani. Uvira. Mama. Uvira. Salamabila Zela Sibayawan Miteni Miteni yo Inga Zela Inga
Inga. Yewana. Aeseki kulungongo. Bulungu. Lukalanga. Musompo. Qui a sa émission? Londres. Qui a sa émission? Musompo, qui a sa émission? Londres. Londres. Mama wapi? Londres. Direction générale. Bonjour Bango. Londres. Songololo. Lufutoto. Épouse Kabinda. Épouse Kabinda. Ce qui Kabinda a dit. Allez. Kabinda épouse. Photo. N'oubliez pas notre rendez-vous du 17 juillet. Papa, appelle Bildosé. Oncle. Ce n'est pas n'importe qui. Sauf la Corée. Bamfredi. Tokotula lisusu papa soki toyenda poncle papa potokokisa sharo ni desozanga ono tosomba suba punsu oyo kobanda kome vous devez être félicité vous aussi félicitations mais n'oubliez pas 2027 surtout concret cadeau de défilé Koleki mère Koleki mère Kinshasa
direction générale, ASEC Monde. ASEC direction générale, ASEC Monde. Direction nationale Angola. Direction nationale Angola. Angola vie. Angola, Angola. Okatanga, Ville Sainte. Comment Ville Sainte? Comment Ville Sainte? Okatanga, Ville Sainte. Comment Ville Sainte? Ville Sainte. Lutendele. Matete. Brazzaville la verte. Brazzaville. Matete Brazzaville. Brazzaville Tchela. Brazzaville la verte. Après Tchela. Saint-Ouen. Boma. Saint-Ouen. Boma. Attendez. Maman, attendez. D'accord. Bon. Saint-Ouen. C'est la bango. Boma. Kimpese. Kimpese. Pointe noire. Après l'émission, Pointe noire. Matadi Mayo. Kinshasa. Et puis Matadi Mayo. Matadi ASEP Kinshasa. ASEP Kinshasa. Njili.
Lemba. Kusema mama. Njili. Lemba. Lemba Congo Central. Na Lula. Njili. Lemba. Ya Congo Central. Idiofa. Soyo. Idiofa soyo. Idiofa soyo. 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 Mwanda. Soyo mwanda. Mwanda. Soyo mwanda. Mwanda. Lukula. Soya. Lukula. Soyo. Mwanda. Kingamwete. Soyo. Yeye district da Babo. Lukula Kinjam. Kakongo. Kakongo. Toujours dans les maillots, mais Kakongo. Pas José. C'est la Kakongo. Kakongo. C'est la Kakongo. Kakongo. Kasamolo. Voilà. Kasamolo Bukama. Kasamolo Bukama. Kasamolo Bukama. Kasamolo we. Bukama la telemo. Lobo li Kasai Chikapa. Lobo. C'est là. Lualaba. Kwango. Lualaba Kwango. Kwango Bewan. Kwango. Jika Luanda. Jika. Ilebo. Yakasai. Ilebo. Nitendi. Kananga. Kananga. Après la photo.
mais ça vaut bien. Gilles, c'est mon frère. Félicitations, félicitations. N'oubliez pas, le 10 juillet 2006. Salut fort. Comme ça, la 2007, on a la première des premiers. Batu Yachela, Boken est déjà Moutekezoken. Ah, félicitations, félicitations. On va s'en aller sur ce cadeau. Toyokana, esewezoya. Suite cadeau, retraite Kinshasa. Zone du Sud. Retraite Kinshasa. Zone du Sud. Mama Binda Zoya. Zone du Sud. Maman, papa, ouais. Retraite. Zone du Sud. Loma, Nyangara, Montreuil, Kassao, Montreuil, Ilongo. Yo, what? Papa, what? To the city. Okay. Loma, what? Loma. Nyangara, Montreuil. Montrez après Nyangara. Kassavogo. D'accord. Ilongo, après Ilongo. Bongolo. Bongolo. Lemba Cité. Masina Kibango. Kabasango de Kabinda. Kiwangala. Rompwengaba. Wish. Ozone. Masina Mapela. Namib. Kwilungongo. Bandondo. Ville. Bongolo, Lemba Cité, Masina Kimbao, Kabasanga de Kabinda, oui. Kimwangala, dans le Congo. Kimwangala, Rompwengaba, Timaya Kimwangala. Kimwangala ici. Kimwangala, le Kao. Suivez. Ouige. C'est toujours bien. Ouige. Ozone. Masina Mapela. Namib.
D'accord. Kwilungongo sima ya Namib. Namib pas ça. Kwilungongo Bandonduville. Nsele Makala Sekebanza Boye Mbudi Lukunga Panda Kingabwa Lorabile Kabinda Nsoni Mfubo Kamokolo Sango Maduda Oshaenda Kola na Pembe. Makala. C'est Makala. Tele d'abord. Attendez. Tele Azad. Tuna na rukuna vérifier. Nani azikupa ya tele? Passé, tele passé. Passé. Après c'est le Makala. Avancez. Makala. C'est que Banza. Boende. Mbudi. Ah, non. Buende. C'est un buende. Mbudi. Azali épouse. Mbudi Lukunga Bandal yo pusada Bandal Lukala Simanaye Lukala Kingabwa Zila Simanaye Lomami Simanaye Nsioni Pusana Nsioni oh apapa Nsioni Kankokolo Zango Maduda Ojaenda Maduda awa Ojaenda après Ojaenda photo Mama mi Maduda Service de protocole bandako classé bango
ese kauki bengi spécial ba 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 50 na ba mona banti ba mo carton papa mkiwa carton pesa ni sana ndio ndio 50 ni manyonyo na ba pesa ni sana oh papa de la vie papa de la vie Nkolo asa félicité bino. Bon sanate. Rendez-vous le 17 juillet 2027. Nene akabakata ya kafumba. Mais rendez-vous le 17 juillet 2027. La suite. Sikisato, Manyema. Sikisato, Manyema. Manyema. Hein? Voilà. Puta. Inkisi. Manyema. Manyema. Inkisi kisantu. Manyema. Asepu Nkamba. Balonga ni Nkamba. Asepu Nkamba. Épouse Nkamba. Asepu Nkamba. Samba. Épouse Nkamba. Asep Samba Asep Boma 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 Koreki Gungu Koreki Gungu Gungu Kwilu Mbanza Kongo Congo Selema Delvo Masimanimba Delvo Noki province d'Ozaïre Nord Kivu
Félicitations. N'oubliez pas le rendez-vous du 17 juillet 2027. Bon, Kabinda, primaire de maille, ben recevoir coupe na bango. Kabinda, opération $10. Kabinda, primaire de maille, $10. Kabinda. Chouapa, Pona Chinchan. Chouapa, Pona Chinchan. Prime de révélation de l'orgamate. Lembagar. Orgamate. Lembagar. Hein? Côté révélation, millions. Commune de Likasi. Likasi, Kikula, Kituru. Et puis Lemba Imbo. Likasi. Maman. Kikula toujours au Kikula. Chituru. Mama, Zela, kendo tigako. Chituru, Lemba Imbo. Koreki Lukunga pona cadeau. District Lukunga pona cadeau. Papa dit district Lukunga pona division médiatique ngana soit cadeau. Kikwiti leka. Réclamation. De toutes les façons, bateau balobaki ono spécial et Tikali. Baya, il y a combien d'argent? Papa Jean, il y a combien? Il paraît que par Mouzoula, il va se balai, parce qu'il y a la malédiction. Moshi, Baké. Bosala Loki to
Koreki qui d'envoie te bon c'est coupé liboso lo boya lo ki binonyo so bo présent na place boya na place otoza rosa la proclamation place ya entre temps batu ya combien Papa Jean boya déjà wa Pauline pense un couple spécial. Un couple ya yongoko. Aux années $50, yaka. Couple spécial. Spécial. Yaka malamoko to libéré. Papa Jean, coupe spécial Moko. Individuel, il y a $50, quelqu'un. C'est qui nous a envoyé. Coupe spécial, spécial. Coupe spécial. Ouais. Coupe spécial. 50 mibale bokende. Yeah. Coupe spécial. Yeah. Le bon soit fleur. Qui ne connaît pas papa. Qui n'est pas. Maman. Quand ça l'a on a tata nzambe. 20 ans na kende ko se le ka ta fleur. Otekaka. Maman, profitez. Porte Kangami. Hein? Maman n'a tiré les gars pour moi à $100. Kende. 50 et spécial. On va risquer de rater. 50. 50. Tam. Non. Maman, allez,
tokomi na suka. Mama Yaka, tokomi te. Baya. Toya. Kende. 50. Bon. Assez pour ma tête. Là, il faut couper 50. Assez pour ma tête. Coupe $50. Pour ça. Papa de la ville, le voilà va se traîner, bisoto zoa. Porte Kangami. Porte Kangami. Porte et Kangami. Porte et Kangami. Yaga. Hein? Koreki oye, retraite oye. Bobo sanate koyaka na coupe po mutu nyonso azala satisfait. Tovanda tranquille po ete toyoka ya liboso lobi tozongeli mabondeli na biso ya tongo 5h30 ngonga ya liboso ebeti bondeli na biso ya tongo 5h30 na kombe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani nkolo na bana na yo bayoka kimbela lina mukolo oyo tomata eluselemi na tina ya mabondeli le 17 juillet ya epesamela bana ya retraite mikakatano ya ndenge na ndenge bamalade kozanga kasi bango tozwa occasion biso oyo oyo bayete kotuna biso kuna bouti kamba lobi nini yango wana ezala ya koreki toyi mafungwami po ete bayoka likambo oyo bakokende na yango bisi toutaki sedi eto nzambe eto ntango ifue no bakafulu Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Oye! Nkamba oye! Koreki oye! Koreki oye!
Papa Simon Kimbangu Kiangani oye. Simon Kimbangu Kiangani oye. Kusimba, Kumeka, Yankele, Kombo ya Tata, Mirolo na biso ya le 17 juillet comme soki tolobi ete ekomi na suka pamba te lobi tokozala na badepo na baye oyo tokotikala ata ndambo tokotia bafleur na bamozole wana nde kozongisa ali na tata molimo santo papa Simon Kimbangu bazali kuna sanza oyo pe koko kinzembo bango nyonso bazali na yango oyo tokokende soki tolongwe awa toye esika tokozwilaka bato oyo na nsima ya résidence po ete ntongo tokoka kobima la deuxième journée na biso na carnaval to marche toyokaki Kimbangu Kiangani oyo apesaki biso enda na bamessage nyonso tolandi nde tokokende na yango tala banzembo epesi bavwala misato euti nde na koreki banzembo nyonso oyo eza kompanie bapapa bango nyonso misato ya ndenge bazalaki ebimeli na koreki Kimbangu Kiangani lelo kaka na koreki koloba ete eza na yango tata nzambe ntango nyonso tozali bilenge ndenge bapapa bakebisi biso ndenge loba ete tata molimo santo alingi biso solo nyonso toza kosalela kasi biso tolobaka ntango nyonso eke biso toyebaka sekre wana ekomonanaka na banzembo eza très dangereux eke secret ba papa e biso moko soki toza kososola mingi banzembo solo eza komona ite eza koteya bato donc soki etamboleli te banzembo ekoyaka eza sika wana soki batata batie biso confiance bato ya lopoto bakolobaka ete
eza na limite na tosala te eke loka bapapa balingi biso nyonso na kosala bapapa bakopardone nga kaka me na pardon wana ndenge bazokolimisa biso toyebi ete na me tobomba makasi malako batata bazokopesa biso oyo bapesi batikeli biso ndenge bango moko balobaki ete batiki biso na kati na motu abima ntango tozalaki na carnaval kontima alobi ete makambo mingi ekomonana a partir ya l'an yango mpe eza komonana bakrize ya makasi kasi na bakrize ya makasi oyo balingi yerusalemi eza kotongama kaka ndenge papa felicitaki biso bana koreki tosombi pick-up ya sika emonanaki te bongo tracteur emonani te emonani te elakisi ete sika tobakisa lisusu makasi ya koleka nzanzalonga eza kozela biso po ete koka kosila koreki oye soki totie molende peut-être biso nde bato ya yambo oyo tokosilisa ndako kuna na nzanzalonga malgré mwa mikolo nakei te me yo baba président eza ndenge wana oloba vérité nakomola tata mwana mpe tata molimo santu koreki papa atuna alobi soki okebi te koreki moto ya liboso akopesa fongola ye azali nzambe alekaka kuna azotala evolution ya misala bonzambe na ye emoni ete koreki akopesa fongola moto ya liboso pesa biso makasi misala nyonso etikali tokoka kosilisa yango avant kutu tosilisa mwa doute papa avant tosilisa mwa doute ingeta papa donc na septembre wana donc ndako wana si esili na bozwi soki bopesi biso yango détermination papa ezali bongo mashino papa asengi biso pont clair bobangi ezali te bosengaki biso bulldozer oyo eleki mashine biso tracteur topesi biso jeep papa 3 jours topesi sala ekomi na 70%. Bongo kosomba poncle papa bino bozali tokosomba yango makasi kaka na mabondeli ingeta merci papa na mokolo wana papa somoki mangena alobaki ete kibati ingeta papa kasi toyebaka ete papa shikoti mpe aza kotala ye banda faki alekaki koreki so aleki donc kanda makasi esi akendeki azali émulation ya malamu
mabondeli makasi po ete tokoka kolonga Satan oyo esika oyo bapapa batie biso moto ozala kaka wana. Bajeune nde tokendeke mingi kolanda bisengo ya mokili pe bapekisi biso batata bapekisi bisengo ya mokili te, pamba te bisengo oyo ya mokili yango nde ekozangisa biso makambo ebele. Tokangama kaka na mabondeli, tokangama kaka na misala ndenge bazali kotinda biso. Papa Mfuma Mbanza, Papa Dialunga na Kiangani abandaki kopesa kri oyo balingi Yerusalemi banzoto na bango ezala makasi, bafamille na bango ezala na kinya, pe misala na bango epambwama. Ngeta papa mabuko makasi esika tokende kolukela misala atia loboko ngeta po ete Satan azala musika na biso mabo kangami na makambo nyonso wana na bolingo mibeko pe misala ata Molimo Santo makambo tokokenda yango na esika bandeko batikali nde yango wana tosilisi bokombo tata motikali mosana. Amen. Kienye bana mapambo bamvuidi oye kadi diambolo oye kubikelo moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa sedi yetu wa nzambi yetu ye mwana ye tata mwanda vela siko biso batu toza kote wana kuna na limemia nyonso totelema tolibere bakota basurveillant bakota pona ono ya papa ndenge tolobelaki yango tozala deja ya kobongama 10 tongo uniforme ya koreki qui commence bien finit bien. Mama bebe ya mushi mutu keliko longwa mama bene ya mushi mutu kanengo longwa kama mama bene osanyi yakala simatidi na press mutu keza wana
Mokili ya Nzitu Suko Tata Mangisi. Ozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tanga vuvu mumfumo bafwana ne ye mongo wasioni ule kanzi usikilanga ntangu yika imani. Yerusalemi yenge tata mwanda velela wote yika imani. Kadi ile de muzulu omfala lodimboku kaina sikila vafuate balununguko balunungu katudilambo la moko metu mumalembo losonga mungeta hata simuniki mbangu kiangali tubundi livuvu kieto mungi mwana puluzo wetu utokota mu Yerusalemi munkinzi wa le 17 juillet 2026 muluvuvamu tuvyokesele umpe muluvuvamu kangwa wingi kala uvaikili yenkangwa wingi wetitomba muvaika mbase suka itulombele bonto butokotele muluvuvamu twavaikila mpe muluvuvamu yelusakumu programu sisile mumintizi na teye tunalwaka muna le 31 26 bika bonge kibele tata mwanda velela watata mana kututu hadisa Yerusalemi yenvivu mediawo yebalongo bakundaga mu Yerusalemi beto mpeka lutuvila kanani sambu lusaku wawu yakwa yelevu muzola kwa ngeli yetu se mwana yetata mwanda velela Tambu zenga mfumo wetu Yesu Kristo yozola kwa mtata wasi yo mtata mwanda wa velela wasikilanga mnaita tuko se ye mwana tata mwanda wa velela. Amen. Mukunda tu Oye, sikamponga kokipe tetosepela bakupu na biso twende kyambote
totale, dans sa totalité parfaite. C'était un grand plaisir de se retrouver à ce 17 juillet 2027 ici en Kamba. Nous vous disons infiniment merci à toutes les mondes. biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fubalanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani basango bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Kamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs. Bref, toute l'actualité de Kamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir.